Oyebi ke vraiment babengana mwana Babia na misu na nga, petit petit Prince. Petit Prince Babia. Poani. Na Mont Fleury. Poani. Petit wana ya maboye ba akota te kwa wario wario akota te ezo wana na ria mabe. Wana Kofi abengana ye Oui, wario. Abengana mwana Babia, ayebi place aza. Abengana mwana ya Babia, Prince Mwana Babia. Babia, Prince Babia, nga témoin na Mwana Mont Fleury. nini? Akoto ye no petit ngo yebi ando ye pa velambo akatama po totelema jour mosusu boye, les important te naloba. Eloba. Na Po deja obandi na lisolo. Vodacom, best of the best. Best of Vraiment, bayebisanga petit oyo ndenge na bocoopérer na akota Quartier Latin, obima te. Kofi alobaki Prince Babia ozwa te na Best of the Best? Oui. Prince Babia, petit na nga, zwa courage. Place oali so na okosa leka démentir makambo, je mets tout ce que je suis en jeu. Vraiment, bayebisanga amipanga petit oyo, oyebisa eke topele te kara 15 000 ya sika jeep moko abia akota Quartier Latin mpo obima te. Oh. Nabenga mpe petit wana, mambo nayebisa petit wana, mais nayebisa te baobima te, abi opanga ye la eza code nga nayebisa ye oyo ndenge faut kota Quartier Latin. Arépondaka oyo? Abi ah vie, nga na naza boye, makambo jo ezokende bien. Nga abi te, yo faut ozwaka deya na ezala déjà prêt banini. Ah, petit wana nolo bazwa numéro na ngai na plein de faut d'abord best of the best. Ocomprendre? Na suka vraiment balobi eloko moko boye oyo eza nango eloko makambo te, parce que so na bino bando obeta baka mpo bato balaka ozobimisa nini. Bino nde bato olingaka Kofi te, yango botya na erreur. Kofi azomérite tolobaka bamakambo mosusu ndeti boyebi. Vera bayebisanga eloko moko, abi nango oyebi ami biso mo tola bitumba abi nde eninga abi abi ndeti bapetits bainnocent biso mo tomilukela babagarre oyo tokoma kokabola bacontrat na bango mpona babiloko oyo baVodacom. Oh. Oui. Ça tu comprends, Kofi même amonaka bainonce bi asepelaka nango te. Wana nayebi te, nga na obetela yo. Verambo wana code ya Congo, moto to abwilaka vera babetaki marteau ta Fabrice asalaki ya mado tata comprendre. Verambo wana code eza mpe bien de l'autre façon mpona kogarde ezala na actualité. Oui, eza babonne guerre, mais bonne guerre oyo Verambo alobaka, bonne guerre eza baœuvre. Oyebi ke vie na ngai naobeta lisolo na révéler bato, vie na ngai Fiston Koloki asalaka émission Zapatero, asalaka émission moko boye, abeta Verambo mabe. Normalement ezalaka Verambo te, mais ordre epesamaka na ndenge kaka atindika tiakala, mais Verambo mo atala nalobi yango bo ezalaka ye te. Normalement il fallait na exécuter vie nanga Fally. Ah bon? Na exécutaka te, oui, mais généraux. Émission efasalaka ngo général pas saka ona yo casserole. Na yoyo casserole wana so nabimaka pa Vincent. Mais na protégeaka Fally après émission wana. Tinaka okende korépondre. Nga batini généraux te, Verambo atuminaka otali te yango mona basolo oyo par manque solo aza motu moko ve nanga soki nakende na ndenge na spirit omamona oloba soki otie tembe atie ve nanga choisi matata témoin, c'est ton frère na meko oswana 2 minutes mpo na yo ye osalaka baémission olobaka ke Papi Mbongo natala trois émissions. Papi Mbongo natuna yo na Quartier Latin bando respecte oui, na ndo respecte banini, mais consciencieusement Verambo aza grand maître, ocomprendre? Verambo na bandeli aza grand maître, ozala na baantécédent ya badanseuse oyo moko oyebi, tikanga naloba no sikoyo. Wana soleil. Oui vieux, faut ça la purification, il y a quelque chose qui cloche en toi. Moi je te dis parce que je connais, je suis le dernier acolyte. Ferré, il me donnera Ferré place à ça, il peut me regarder avec tout son cœur. Verambo alingaka te. Ah. Nga na oloba na yo, navanda na Verambo. Aloba na alingaka Ferré te? Oui. Alingaka te point. Ferré déjà aza na comportement moko ya dégoût. Dégoût ndeni ya Ferré? Nyonso porodo dégoût. Ferré alingi basi mingi, eza na bando expliquer aussi, eza na bando obetela yo ngambo na oloba soki te na tika. Ferré alingi akuta na baantécédent mpona Verambo, parce que Verambo c'est le grand maître, il a le rang lui, comprendre? Ferré na bahaine wana ya banini wana, tu sais, Ferré c'est un bon mama na oloba bato balingaka ye mingi, baoyina nga, bazwa contre nga, mais sincèrement bato balingaka ye mpe de son cœur vrai bakokomprendre eza défaut na ye. Omoni Fally lelo soki azala Fally, eza discipline te, eza na être moko otako mboye moto lokola femme aza te. Yo oza na mbongo no, nga na mbongo no, mpo nazwa yo fo tokutana na lien moko te. Yoyebi te, yo oza na makambo no, nga na yo ozwaka mbongo no na Verambo alingaka Ferre te. Yoka na explique, alingaka Ferre te. Il m'a déjà dit ça. Ferre wana alingaka te, petit moko impoli. Ferre a prouvé l'impolitesse aux yeux de tout le monde malgré tout asenga pardon. Et Ferre atani talaka baguerre, tozala na bato omonaka antécédent. Mwasi soki natanga na baministre mona, soki otie tembe, so motu azongi na kotanga, so na baministre na l'exactitude bamona na bakonzi na bato azala na mwa baguerre, akosigne motu po azosala makambo ndire. Mokili eza ya yo te. Oui, tu as droit de vivre, mais soki oza na mwasi na ndako, ça te suffit, non? Na mama bana, mais là, c'est la vie privée. Nazo aide ye, nga nazoloba na yo te. So tika naloba makambo, c'est ce qui langage ozokanga ebenda. Neni wa bureau ne toza entourage? Naza bureau ne te, naza moto navanda na ye. Ola combati pour ça, yebi ke Ferre totia ye bakao Kirikou avant ya Quartier la, abeta 4, abeta générique moko wana, bato base souvenir. Ferre makambo bando osimba te, yebi nzela tokenda. Ferre lelo azovivre na bato baolinga basala, bato balingaka Fally te. Moni mwa bato balingaka Fally te, baotya ye poids. Donc bato yango baotya ye poids, donc bazaka bawarrior rebelle, baosoutenir ye. Moni vivre na batalaka mutu tocréele mo adversaire moko ya bango, bacréele. Bon, yamoni Ferre consciencieusement, Ferre, Ferre vivre 20 ans plus tard, kanga mamu nayebisi yo, parce que Fally 20 ans plus tard eza eza arena te moto ekotela Fally, eza Stade de France te moto ekotela Fally. Mpona Koffi azomona ndire Fally akoleke te, donc ana na idéologie wana. Nzoka nde fayebaka ye alekaka ve beaucoup po Koffi lelo ve beaucoup. Oui, aa na banzembo, mais aa na nzembo moko ata na valeur ya kuku na ngobila na diva oyo eleki yango eza te. Mais ana bachef d'œuvre na ye, mais artistiquement Koffi abiba po ve beaucoup la grand prêtre na bango, icône, père alakisa ye. Mais ve beaucoup aza na motema wana malgré tout baye na baguerre wana, mais c'est bongo l'acceptabilité eye moko, c'est normal, eza héritage. Fally mpe ndenge aza wana, azala na moto akoleke kaka. Mais soki Fally nde ezwa mpasi, mpo nde nazotalela ye, eza mpasi mpo na Congo moto aleka ye, mpo bato tu baza ndere discipline te. Nzembo moko osalaka ndo tozokoza ge te, video moko na Fally ata gondo moko ensemble baobina na Vera Mbugo na Montfleury. Tozalaka na biso bien. So Vera Mbwaka ndeni so aza na obien, fo agute yo kaka. Ye formule nde yango wana, ye motu tu fo ayeba yo kaka, fo ye moko akende na bras de fer. So Innoss'B azoleka guerre na Fally wana, mwa succès yo mpe, yo mpe, yo mpe soki nini. Ayemba na Po lelo Tanzania wana. Te, avant ndira babiloko mwa bongo. So bi yo mpe na Tanzania. Mwa succès moko azali nango wana, succès azali nango wana. Po lelo ma Innoss'B eza mpe to encourage, asala effort, akiti. Ah oui. Akita vraiment. Innoss'B azomanke siko Veramba koma oleka, akumisaka ye. Ah, na biso tout vraiment moto aleki wana Fally, donc aigle boye na boye ezoya numéro 1 wana. Siko pouvoir wana omolata yango sikoyo, mpo azalaki deya numéro 1 pendant 19 bonnes années, aregnaka kaka. Siko Veramba okomi siko, oh, Veramba obeta tindika tiakalo wana créant. Oh, en tout cas biso tu moto aleki biso Innoss'B ye abimaka boye, donc abima boye, donc asala concours ta plus mo. Oh, dans la musique à Congo, donc Innoss'B numéro 1. Voilà, sans problème avec l'artiste Fally. Sans problème. Car il dit, au temps favorable, je t'ai exaucé. Au jour du salut, je t'ai moral. Oh, c'est quoi papa na Marcia? Oh. Na ekulusu Yesu na Maman pasteur. Nga nabika ye. Sylvie. Osimbi koto yo na bapoint faible. Un seul rendez-vous à Paris à ne pas manquer, c'est le 21 septembre à la scène musicale. Vous qui nous suivez, n'hésitez pas, achetez vos billets avec l'artiste présidentiel, héritier de la musique africaine, la Punga Moto Natebu. Eyano elengi ya mana na sambo memanga. Godard Montemona. Nandimi nanga bapimelanga boko. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels, avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photos vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Service spécial covoiturage Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris Porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65 pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya Banamboka à Bruxelles dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Bonjour, bonsoir à tout le monde. Tout de vos vrais de Gloria Olangi, la méga star de la presse congolaise. Alors de brancher sur Image Pro, tout de vos vrais amis, partagez. Vous serez jamais déçus. Merci beaucoup à tout le monde. Oyo ba s'abonnera na Image Pro, balinga biso, vous serez jamais déçus. Je dis cette émission à le véritable code unique Yaoudi Mouchine. Là, tu es une au Congo. Je te salue, mon vieux. Eh, le véritable code unique depuis Congo et Congo, c'est lui, Yaoudi Mouchine. Merci à grand maître choisi Matata, ange adorable, l'homme de bon cœur. Merci pour tout. Abi moninga malamu oyeba na ntango apasi mpe na bisengo. Grand maître choisi Matata, respect à toi. Merci aya Jojo Ngonda Imen, la taille avantageuse, papa na Nata Kelvin Ngonda, je te salue. Mame Mili Nzemba, tous pepele ya Mbetolo, respect à toi. Là tu es na Londres, la bamboka ba fait côté mascotte, je te salue. Merci sans oublier encore Papi Kembe le boss. Merci à Blanchard Kabanga, Fabrice Moulele, Boni Sango ya Venga, Mbe Mputu na Mbanda Kambanda Kekoyate, salade tena dit tout à respect à toi. Diesola, mon agence privée assure Macado 31 victoire à 57. Agence assurée à confiance. Alors, dit Paris, 20e Simbelanga, Paris Namaboko. C'est une émission spéciale. Aujourd'hui, on va en parler avec Merveille Rambo. Ouais, Rambo, Merveille Rambo, Bimbo, Yebi, Poups. Autour sur la Mambo, Mambo, les gars sur les réseaux sociaux, pour décortiquer ensemble. Si vraiment, Shango Basket, il est avec moi, le réalisateur de cette émission, pour faire plaisir à Yagi Basket, pour faire plaisir à Faya Basket, à Rofon, la caméra, on a quelque chose avec Merveille Rambo. Rambo ya ba Merveille. Merveille, bonjour, bonsoir. Ouais, bonjour et bonsoir. Le Langui, bonjour et bonsoir à tous les internautes. Je les salue tous là où ils sont. Et je dis aussi bonjour et bonsoir na ba mélomane ya bonne musique, surtout ba warrior, par-ci par-là dans le monde entier. Et là, je vois les règles de Kawele, le patron de la musique congolaise. Viens na ngai. Mutaleki ba musicien tout ya Congo na mbongo na musique na makambo tout. Là, c'est Fally Ipupa. Oui, Fally Ipupa, aigle. Donc, ya koloba, eza pasi. Biso eza ba acte. Omoni lelo, banda Congo ezala Congo, non, tout le monde a été, bazole bembe visa. Voilà. Faut ça la Fally Ipupa. Donc, c'est-à-dire, babiloko wana eza ba exercice à vie. Vous comprenez? Donc, là, c'est na bisa ba mbuta mbongo mona na ba acte. Ok. Vous comprenez? Donc, c'est-à-dire, ça koloba te patron musique à Congo eza Fally. Par exemple, mutu musa oza na mbongo, mais ayebi valeur à 100 $, 200 $. Oui, Fally pas ayebi yango, mais Fally aza mutu aza na bon cœur, ba geste qui compte. Donc, na pesi pe mbote na ba ve na nga bato le roi le tout puissant wa Jenny Kabasu conteneur à Bilamba. J'appelle 001 le tout puissant wa Jenny Kabasu conteneur à Bilamba balaka DT. Alaka ye moko. Namoni pe na mosika Mohamed Chikon. Hein? Mohamed Chikon depuis Kinshasa, yazoko man honorable. Namoni le King of Lion Kelvis Nkoy. Bambote beli namoni le boss D David Mangaya, très puissant. Boss D David Mangaya na pesi bambote beli namoni pe ve na ngai le boss Kaya Kaya Musha et le boss Adolphe Muteba Chilamwina. Diamant l'obéit, Diamant l'appelle papa. Diamant l'appelle légende. Donc voilà quoi. Voilà, Merveille Rambo. Il y a la première question qu'on a reposée à faire. On parle de Matanga, de notre sœur paix à son nom. Le parti, donc, Kombo etikali Mimi Tshikeva Milchek. Oh lelo to to lobake na vie, faut faire un bon choix. Mimi asalaki un bon choix de choisir l'artiste Fally comme son frère. Aujourd'hui Mimi sika ça so ba oui ba mona ra ko mona ki ba kunze non air parce que ndeko na ye andima ko za na ye avant banda et après après ngeo ba ke ko kufa na ye l'artiste Fally a a a a a a na ye. Mais likambo ko lekela batu na habité Merveille c'est ensemble avec toi aujourd'hui. Moi je confirme, c'est comme si vraiment na na zolo bango ke Fally Ipupa na Koffi Olomide bazala na ba problème, hein? Bon, moi je pense né na yebeli Fally avant na problème na Koffi te. Peut-être un Verambo. Azala na problème, mais soki Kofi akozala na problème na Fally, moi je pense eza na désavantage na ye. Comment ça? Parce que lelo Kofi, banda azala Kofi, po Quartier Latin eza dynastie, ocomprendre? Eza dynastie, eza royaume. Donc na dynastie Quartier Latin, bazalaka na mwana moko ya makasi, komona Fally Ipupa, tandis que na Wenge, na badynastie ya Wenge, hein? Na Wenge, bana baza ebele. Siko mwana moko wana makasi oyo aleki bana tout na makasi, siko yo moko papa oboti mwana, ozobundisa mwana wana, ese ozomona yango? Donc mwana yo moko oboti oyo azodefend, parce que so tolongoli Fally, Kofi ana valeur te na baentraille na ye. Kofi aza le guide, aza légende, aza na batchatcho na ebele. Aza na valeur te na baentraille na ye. Quand je parle de baentraille na ye, entraille musicale, abota mwana moko te, c'est Fally qui fait la fierté. Ata Cindy ndenge aza. Abota bana ebele, aza na basoleil, aza na bacnl, aza na balola mwana, aza na babourreau mwana. Fo nayebi te, papa akozo expliquer so na bana. Quand je parle de moko, na otanga bana makasi, bato wana otangi wana nyonso, oui, baza bon, mais so obimisi Héritier, omonaka Héritier na mwa drone koleka bango musicalement, évolution, ocomprendre? So obimisi, bon, Fabregas, ocomprendre? Taka ve nanga bourreau, ayebi ke Fabregas aleki na succès. Wana bourreau mpela. Mais ayebi, oh, tozoloba mambo eza kobomba te. Eyebani ke Fabregas aleki bourreau na succès. Aleki mpe na baœuvre. Ah, oui, Fabregas asala ya mado. Bourreau aza bourreau, mais ayebi ke Fabregas aleki ye na succès. Bourreau, banda azala bourreau, no abeta ata cigale te. Fabregas auti obeta Casino de Paris, ocomprendre? Donc c'est à dire déjà na maternité averambo, bourreau aza lokola prématuré. Ah, merveille. Mais nazoyebisa yo, Fabregas soki aza derrière mwana ngula, mais nazoyebetela yo, toloba à la véridique, à la véracité, véridiquement. Donc c'est à dire verambo azalaka na liki moko oyo esipera bato nyonso. Donc c'est à dire bana tout bawenge babimisa bave bokul, bato tout tout abetaka musique, bafranco, banani, bana tout, mais mwana abimi na entrée ya Kofi, aleki bango tu na makasi, komona Fally Ipupa. Oyo ti lelo na verambo ye moko ayebi ke Fally aleki mpe na makasi. Lelo nakopese bamongo na ngambu, nakoloba mpo nayebi makambo nakoloba. Lelo na évolution, moto azoguide, soki te eza moko, batelemi Kofi na Fally, bapesa moto azodéfendre musique ya Congo, bapesa yango Fally. Néanmoins nazala liboma mpona se tromper, na se contredire mpe bato bamaboma mpe bakocontredire nga kaka. So nga na liboma, seke bato bakocontredire nga mpe, seke baza bavrai maboma. Mais na logique, bamona Fally ye moto azoteka ndula Congo. Sikoyo na mama matanga, ndenge olobi wana, moi je pense que Verambo abwaka Mimi Tshekeva kala. Si j'ai posé cette question, c'est par rapport, les gens déclarent que Fally Ipupa ezalaka te, il fallait ayamba Kofi na matanga, parce que ezalaki comme eloko matanga ya Fally, parce que Mimi akufaki, azalaki na artiste Fally. Bamoni ndenge ezalaki, on dirait deux camps quoi. Mpe bamisu balobi Kofi vraiment aza mobali, affronté bino na terrain, bimi pa akei. Te, moi je pense te, eza mambo affronté te. Fally na Kofi baa na problème moko te. Emonani na matanga. Yokanga, nayebisa yo, Fally aza na problème ya Kofi te. C'est le vieux Ramboki. Soki problème ekozala, eza Kofi Olomide, parce que soki jalousie wana ezala, eza mal placé. Fally akozala wana te. Fally esalaka ndenge nini? Bato baya kofinga Fally na na Kofi Olomide, bato tu bakomisaka Kofi, bafingaka Fally, mpo ye moko Verambo aka na amour vrai te. Nga avanda na Verambo, bato batalaka kaka te banini banini. Kofi ndenge aza na bon, topesa ye, aza saint, aza na faute te, po Fally mpe aza saint te, mais ya Verambo eleki, comprendre? Napesa exemple moko: Kofi ayaki matanga, cotisé combien? Nga naotunaka mituna. Dépense tout esalami famille na Fally na famille, corps ntina kini tia mambo na koloba eza vérifiable. So moto ayebi ke Kofi atiaki cotisation tia, mpo nga mpe, bon, biso mpe totiaki bacotisation, mais na musicalement, do ya ye ndenge matanga quoi, ocomprendre? Eza mabe mpe te. Mais sikoyo naloba question, eloko mona ngai naloba, je pense pas so ezalaki Fally motu moko bando obwaka na kala, akomani na Kofi, bakozaka mpe te na Fally ke moto yango akufi, moto akoya matanga na bajaro ndenge elekaki wana, parce que abimaki mese esili te, abimi. Mais sikoyo soki ezalaki Fally, alingaka ya te. Moi je pense que motu moko bando obwaka ne kala na badroit chemin, ocomprendre ke atika Fally, akomani na Verambo ke acampe, ocomprendre? Oya matanga na mwa esprit moko atapage te, aoya te. Ocomprendre? Donc c'est à dire Vera Mboye, parce que azalaka na posa, elakisaka amour, aza na posa kaka kole mwana na ye, mais eza bonne chemin te azosala nango. Fo banda na koatténuer bato to bafingi. Aza papa, mwana ata si papa amelaka nyonso, papa fo azala motema monene. Et moi je pense Fally asalaka, je pense Fally non asala émission moko te aloba mabe ya Verambo nanu te. Vera modo asala émission moko mabe ya Fally? Namoni motu direct direct te, mais bapique. Ndeti petit bakale lere Verambo ozobenga ye, otinda ye babeta babeta bato loko babeta Fally, omoto ozotya mwana bato ya danger. Esalo ndeni so bato to baofinga Fally, yo papa Fally, mpo wenge baza ebele, ocomprendre? Yo ozaka na mwana moko, mais mwana wana ozocombattre ye, omoi te eza mabe. So nga nalobi boye, matanga Verambo ayaki, oui, ayaki ne matanga, ocomprendre? Ayaki matanga na messe, place messe eyalaki mpo bapesaka mbongo mpo bosala messe, Fally acontribue. Donc cela veut dire na kiti Verambo avandaki, contribution Fally eyalaki. Na baoyo bakefala Kofi affronter bino na matanga. Akoaffronter ndenge- Azaka abanga aleka mutami, l'esprit il est venu, il est sorti, donc Bongo, oh, bongo kuna ezalaki kati te. Oye matanga, oyo orande moto oui, par à titre posthume na libanga bwaka ekala bazalaka moi je pense que Mimi ti mpe akufi bando koze na Verambo te. Ah bon? Oui, mpo mama présidente ya bawarrior boso wana Kofi nini, yo mona kutu ms cameraman Verambo azobengana ye taka motu moko asalaka nde baémission, alobaka nde moko alokumisa, pozala nde baquestion, mais aye ofilme kaka mpo Verambo ayaki wana mpo bamonaki ayaki matanga. Oui, soki azofilme kobengani mpo na Toi, si je comprends, Vera moyaki na mawa te, ayaki ba alakisa bato ke na ye. Mi na église obengana motu bongo, geste wana mpo na nini? Donc oyo tu Verambo asala eza vrai. Omoni ngai, bato baexcuse nga, ngai naa na pouvoir nga ya koloba na Verambo mamo na koloba na ye, parce que c'est mon père, faut changer. Ngai nalingi kimia ye na Fally, oui, po eza na désavantage na ye na biso. Mais pourquoi? Parce que vrai, bato balingaka Kofi, balingaka mpe Fally. Moto alingaka loba, moto akosaka Verambo to flatter moto ma fo alingaka Kofi, fo alinga Fally. Mais po pourquoi- mambo Fally azosala. Mais pourquoi bato baolobaka efale Fally apesa Vera mbote, mais eza lokola Fally moto akufeli, aza matanga ya Fally? Soki ngai nakufeli, par exemple, être cher mo merveille bino boya koyamba nga, ngai na koyamba bino te. Boye esika naza, Gloire aza wapi? Mbote bato babi Fally, Fally atelema esika azalaki, aya kopesa Kofi mbote na ye te. So idango mona ndenge merveille. Verambo ye moko ayebi ke soki ayaki messe jour wana, soki matanga Mimi eyaki awa consciencieusement, place azali, ayebi ke Fally moto asali baeffort, Fally moto asali badémarche tout corps yawa na famille Fally na musicien. So eza na mbote fo apesa musicien, ye moto aye kopesa mwana ye. En plus mpe na salle, moto akotaki liboso nani? Fally. Fally. Papa. Ye aye kokuta motu na ata oza mokolo, so oye kokuta motu, so petit no akufeli, parce que Fally moto akufeli mama présidente ya bawarrior, titre ne yango wana, mama présidente ya bawarrior Mimi Ti apesaki position. Mpe Verambo déjà mutu to abenga, ebi ke Verambo abengana mwana Babia na misu na nga, petit petit Prince, Prince. Petit Prince Babia. Pwani. Na Montfleury. Pwani. Petit wana ya maboye ba pa akota te kwa wario wario akota te ebi wana na ria mabe. Wana Kofi abengana ye Oui, wario. Abengana mwana Babia, ayebi place aza. Abengana mwana ya Babia, Prince Mwana Babia. Babia, Prince Babia, nga témoin na Wana Montfleury. nini? Avant toya nord, petit nga yebi ando ya pa Verambo akatama po totelema jour mosusu boye, eza important te naloba. Eloba. Na Po dejo bandi na solo. Vodacom best of the best. Best of Vraiment, the bayebisanga pecho ndenge aza boye, coopéré na akota quartier la te, abima te. Kofi alobaki Prince Babia azwa te na best of the best. Oui. Malgré Kofi azomona nde baoyema mwana koko na ye po Babia Prince Yokanga. akoko merveille nga na okamwa Prince Babia akoko akofi. Pa Babia contribue na quartier ya te, bandako Kofi asomba mpe ezalaki mpe na un plus oyo Babia atiaka na quartier ya te, mais Mais vraiment bayebisanga na Prince Babia, petit na nga, zwa courage place oali, so na okosa leka démentir makambo, je mets tout ce que je suis en jeu. Vraiment bayebisanga amiyupanga pecho, oyebisa eke topele kara 15 000 ya sika jeep moko abia akota quartier latin mpo aobima te. Oh. Nabenga mpe pecho wana na makambo nayebisa pecho wana, mais nayebisa te ka obima te, abi yo panga ye la eza code, ngai nayebisa yo nde wana ifo kota quartier latin. Arépondaka nini? Abi ah vie nga nano nde naza boye, makambo je ezokende bien, nga abi te, yo fo ozwaka deja na ezalaka déjà prêt banini. Ah, pecho ngombo nalo bazwa numéro na ngai na plein Vodacom best of the best. Ocomprendre? Na suka. Veramba alobi eloko moko boye oyo eza nango eloko makambo te, parce que so na bino bando obeta baka mpo bato balaka ozobimisa nini, bino nde bato bolingaka Kofi te, yango botya na erreur. Kofi azomérite tolobaka bamakambo mosusu ndeti boyebi. Veramba ayebisanga eloko moko, abi nanga oyebi ami biso mo tobikela bitumba, abi nde eninga abi abi ndeti bapetits bainnocent, biso mo tomilukela babagarre oyo tokoma kokabola bacontrat na bango mpona babiloko oyo oyo bavodacom. Oh. Mais oui. Toi, tu comprends, Kofi même mamonaka bainonce bia sepelaka nango te. Wana nayebi te, nga na obetela yo. D'accord. Veramba wana code ya Congo, moto to abwilaka Veramba abetaki marteau ta Fabrice asalaki ya mado tata comprendre. Veramba wana code eza mpe bien de l'autre façon mpona kogarde ezala na actualité. Oui, eza babonne guerre. Mais bonne guerre oyo Veramba alobaka, bonne guerre eza baœuvre. So nga Verambo tokoboye peut na parti ne polémique, non, parce que abagara na bato tu. Ye eza ye, ye aza bongo, mais aperdre de repère formule asalaki bakuku badiva bangobila eke wapi. So nga na oloba boye, naa na souci na nga, bato baza boye, nalingaka kimia. Ntango bolingaka. Parce que biso toza bagénéraux oyo mamo na koloba, naza nango banda na quartier na te, napesaka face déjà, natumisaka Fally na ndenge mabe te, naoloba vérité. Vie na ngai, na ngai nazoba arbre te exécuté. Oyebi ke vie na ngai naobeta lisolo oyo na révélé bato, vie na ngai Fiston Koloki asalaka émission Zapatero, asalaka émission moko boye, abeta Verambo mabe. Normalement ezalaka Verambo te, mais ordre epesamaka na ndenge kaka atindika tiakala, mais Verambo mo atala nalobi yango boye, ezalaka ye te. Normalement il fallait na exécuter vie na nga Fally. Ah bon? Na exécutaka te, oui, mais généraux. Émission afi asalaka yango, je me rappelle ça quand on a yo casserole. Na yoyo casserole. Nga soki nabimaka pa Vincent. D'accord. Mais na protégeaka Fally après émission wana. Batinaka okende korépondre? Nga batini généraux te, Veramba batuningaka otali te mpona ko bando ya nabeta ve nanga Fally, atindanga te nabeta ve nanga Fally. Fo nazala franc na bato mpo naloba mambo na okosele makambo te, abuta bato tayebisanga beta fa te, mais otali te. So ngai na te na intelligence ngai naza na babi te, l'erreur est infraction est individuelle. Nalanda ve nanga Fiston. Koloki. Zapatero, ocomprendre? Oyo lelo aza vie na nga, tosolola, ocomprendre? Vie akomprenaka eta na nga na teskiza, tokozaka bien, ocomprendre? Naprotégeaka Fally parce que nanomona Fally aza innocent, aza valeur na ngai. Soki nanga grand maître, natangi cerveau ya vie na ngai Fiston Koloke, nabi ye abimi par amour. Fally atindi ye te, abimi par amour mpo na otana na baargument azopesa. Fally mpo so Fally afashaki, baargument elingi ezala plus solide, parce que nga sera naza na vie na nga to te, mais nando otanga ye na baonde ya réflexion na ye. Na monde ya musique. Na monde ya musique naye kocomprendre ke non, nakotake vie na nga te. Vie wana aza pièce, aza biso, aza Quartier Latin, drapeau ya Quartier Latin lelo c'est Fally. Azotomba, ezopepa ya mboka, aza emblème. Soki ya longwe, valeur ya Verambo ekiti, mpo lelo kuku banzembo Verambo basala lelo eza so bakuku bangobila te. Mpo so tolongoli Fally, bato baobeta eza bahéritier, bafabrigas, baFerre, ocomprendre? Soki tobimisa motu nani ayobunda na bango, tobimisa Soleil. Soleil na telle émission, Soleil azomanke Fally, okotiela yanga photo Soleil. Soleil omoni yo 1 na age, aza mokolo Fally. Omoni ve nanga Choisi Matata akaleka Soleil. Bato bayebaka te Choisi Matata, le vénérable. Le vénérable wana, collègue ve nanga Choisi Matata, place nabeti boya comprendre, collègue. Ange adorable. Napesi ye mbote, azalaka leki ya Soleil. Choisi déjà 50 ans. Hein? Choisi Soleil soki aleki 50 ans. Soleil eza akozala peu près baage mwana bave nanga le tout puissant wa Jenny Kabasu. Ba combien? Ba 55? Ba 50 quelque, ba 53 ans, 54 ans ave. Donc baa baa age moko. Fally na akomi 50 ans te. Fally, mais Fally sikoyo 48 ans. Hein, Fally sikoyo aza master na ye. 47 ans, oui. Master na ye mpe chef na vie banda Quartier Latin ti, donc chef na vie, comprendre? Master na ye elo moko eningana, master na ye mpe chef ne à vie, ocomprendre? Sikoyo Soleil ekosala ndenge okende oloba batie elongi ya Fally. Oyo ngai nalingaka makambo neti alobaka makambo na ngai te. O nde eza na actualité te. Baotuna makambo ya Fally mpo Fally moto aza na actualité. Ezo ozocomprendre te? Bajournaliste bazoba te, bazotuna makambo eloko batunaka makambo ya Fally, ya baFerre, ya baHéritier, parce que bazofaire partie na baactualité. So yo solo actualité eza te, makambo nini batuna? Banzembo no kosala to koyeba te. Okomi ennemi ya Fally na age wana. Soleil mpe na age wana osala succès, ozosala mambo lokola Rambo te. Faut kofali asala succès mpo asala mambo lokola Rambo te, asala image na ye. Yo na age wana, na molai wana, Soleil, faut maximum oyo Fally atindaka bato bafinga. Ah, Soleil, Fally atinda moto afinga Soleil na nzembo nini? Soleil esalako ndeni? Fabregas arégnaka, azobeta banini, babina file, baoreni, ovandi kaka boye. Voilà. Tu auras tes propres ennemis, tu auras les ennemis des gens de tes propres maison. Famille. Vous comprenez? Donc yango mona basoleil oyo par manque. Soleil aza mutu moko ve na nga, soki nakende na ndenge nga spirit komambo na oloba, soki otie tembe, atie ve na nga choisi Matata témoin. Oh, j'adore. C'est ton frère. Nameka osola na 2 minutes mpo na yo. Ye osalaka baémission, olobaka ke Papi Mboma, natala yo trois émissions. Papi Mboma tuna yo na quartier la to bando respecter ba oui, na ndo respecter banini, mais consciencieusement Verambo aza grand maître. Ocomprendre? Verambo na bandeli aza grand maître. Ozala na baantécédent ya badanseuse oyo moko oyebi. Tikanga naloba no sikoyo boye. Voilà, Soleil. Oui, vieux, faut ça, la purification. Il y a quelque chose qui cloche en toi. Moi, je te dis parce que je connais. Je suis le dernier acolyte. Voilà, Merveille Rambo. Fally Ipupa. Au lieu ya Fally, ve nalobi no avec sincèrement, kozonga na détente. Nalobi no avec tout mon cœur. Eza devoir osala, tu dois te discipliner spirituellement. Oza na problème physique te. Omoni Fally, so azoreni bon mpo aza na problème spirituel te. Aza sans antécédent et il s'est discipliné. So olingi olire, yana bisaka bato to Fally aka discipline. So olingi olire discipline ya Fally, tala ye na matanga, azalaka posé. Voilà, Merveille, on a posé question. Wana la Fally Ipupa, bamisa barabengra toyoka yango, bamisa barabengra. Tomoni na Kinshasa ntango Mimi akufi, tomoni présence ya Brigade Sarbati ayaki parce que azalaki mpe bien na Mimi, parce que Brigade mpe aza camarade ya Fally depuis baquartier latin. Tomonaki présence yaki encore, je peux dire. Brigade, faut olobaka be azalaki ex ya se ya mare na biso. Ngo bateke motu aza pas obligé. On parle encore, tomonaki comment le musicien baboyikotaki parce que Mima koma na position, apesaka position ya kozala pembeni ya l'artiste Fally Ipupa. Mais eloko na ngai pozo motuna, Fally Ipupa na matanga, tozalaki ngano na motu avec l'artiste vande koto moko, omonaki bomoto, humanisme aki bomawa mo ezalaki kati na ye. Eloko mosusu interpellé ngai, bato bayebi apo ya nini, Gloria, Fabregas bayaki na Déplique, pourquoi mpe bapesi Fally mbote? Ezalaki lokola Fally moto azalaki na mawa, bango baye baleki kaka barape na problème na Fally. Yango fa bapesa l'artiste Fally mpo pambote te, basololaka te ya Fabregas, ya Lobeso na Déplique pota, Déplique, pardon, Pomba Nuance. Bon, franchement, vraiment, Fally place avandaki nai na posa mbota bato te. Azalaki kaka na mawa ya sœur na biso Mimi Cheriva. Preuve ane bana bana sœur na biso bayaki na butu wana, omona te bayaki kopesa Aigle mpe mbote te, bango nyonso, parce que bango mpe bayaki na mawa ya moto akufaki. Ya ye matanga aye to kozela bambote ya bato? Non, aza na ntina bambote wana te, eza problème te. Mpe bango, je pense mpe Fabregas bayaki na esprit ya matanga, donc c'est rien à voir. Bato basala yango kutu polémique te. Mais bayebi ke ti bayaki matanga bango, c'était organisé par un artiste moko. Neti makambo bango te, eza organisé, oui, par bango tu bayebi ke Fally. Yango moni eza mpe volonté ya moto. Omoni, mbote ezalaka mpe volonté, éducation, ezalaka bafacteur ebele. Komikitisa, moto mosusu azala bien éduqué mais aza orgueil. Aza bien éduqué mais aza eza na bato mosusu aza très bien éduqué mais aza na orgueil moko sans fondation. Donc so amoni bato alinga, ozomona ndenge akomi double. Bazali bajaka bato ya bon. Yango baso succès Fally, bapesi yango musicien mosusu, tala andoboma bato ndeti Soleil, bando opesa bato mbote na makolo. Loba ata Tshoura Mboma, Tshoura Mboma ayebisa ete abi yo so ozwi succès, bando opesa bato mbote na lokolo, moto ape yo loboko, yo tie lokolo. Po Soleil aza fier moko, no namona moto afier bongo te lokola Soleil. Oza no nango te, bato bayebi na vie apparence eza vie etambolaka na baleki no babengaki so Ange Choisi Matata mpo aza nango, aza na bapalais na ba yo oza nango te. Atosali fier, Fally fier mokembe bambongo ebele. Sikoyo bafabricage na badeplique eza ndenge eza tokokondane bango te. Ngai ntange intelligent. Omoni bango to bakotaki, biso vandaki na biso vandaki na vie na biso Fally na VIP. Bango bayeleki, baye kopesa nini? Je le condamne pas. Fally azalaki na posa mbote na bango te. Mbote na bango elingi ebakisa ni 10 $ na contribution. Est ce que banga bakoma mpe esika wana ya bato bango mituna? Tokondane mpe bango te. Bango bayaki makambo na bango kotala corps, bayaki mpona Mimi Chikeva, c'est tout, c'est le passé. Problème eza na olobela oyo omoni Verambo. En tout cas, avec tout mon cœur, parce que il y aura un temps qui sera trop tard na baguerre. One ozokende nakomi soki otanga ligne à temps. Ntango otanga ligne à temps, moi je regrette aujourd'hui Vento nani, je regrette par Kofi Olomide akendaki kosimbama pembeni ya Ferre Gola meilleur na ye te. So otalaki papa ya Ferre Gola ndenge akoloba na podium mpona festival ya l'artiste Ferre Gola, Werrason na mpona manike bord, on dirait bakoti yango, me nga mpe na telemi, tu vois un peu yango bake. Werrason a récupéré mwana na ye après des années, Ferre Gola, parce que Kofi na miso na nzela ngaki appuyer pas Ferre, mais papa na ye mpe Werrason na ye kotema lobi lisusu, kasi Wera koya tema lobi. Wera, il était là hier, il défend son fils na podium. Makambo on dirait bakoti yango, me nga de la jungle mpe atemisi komo te. Kofi moto akosala sikoyo perdre, parce que Wera dana Ferre babongisi malgré Ferre akendaki bavie jaloux nyonso nyonso wana, mais Fally Ipupa, ya pas une mission, ya pas une chanson oyo asalela Kofi Olomide. Mais ta lelo Wera na Ferre, après combien d'années na Festigola, tomoni Werrason, oui, maintenant la place de Kofi Olomide. Wera a compris que Ferre, c'est son fierté. Alors Kofi Olomide, ce que je demande. Kofi, Kofi, Kofi Olomide, c'est différent. Kofi azokanisa ndika azaka na force na pema ya kobundisa Fally. Non, déjà boza na même formule te. Yo oza âgé, ye aza mwana moke. Ye jeunesse ekolanda ye, yo oza pepe, yo oza papa. Ata osali nyonso, ata osali nyonso, ata olati ndenge nini, ozala bien jeune, mais okozala égale égal na Fally te. Yo kutu fo ozala na esengo, oza légende, ozala na esengo. C'est toi, yo moto opesa coup de pouce pa Fally. Fally aza place tout, Fally akokende, histoire eza kaka ke c'est toi son père. Esengo wana ezosuffire Kofi Olomide te. Vraiment, grand mopao, là où tu es, esengo wana ya ozala na honneur, obimisa mwana Fally, ezosuffire yo te. Faut ko combattre mwana yango, otya ekao. Faut combattre mwana yango. Otya mwana yango kao ndeni? Parce que mwana, l'élève a dépassé le maître. Nganga soki aforme mwana na ye, atikalaka na formule moko to mibale mpo na ye moko. Sikoyo soki mwana aleki makasi, mais bimisa formule yango te. Akobimisa te. Oh, bimisa eboto. Mais formule yango, mama si. Tika mama si navanda ko, tika mama si navanda na ye, tika ye. Mama si na ndenge aza wana, sincèrement, aza fanatique a Fally. Ah, merveille. Oyebi biso vérité, nga so naoloba no, ndima nga. Merveille Mamsolo. Vierambo fanatique a Fally. Omoni na bando otanga totala, l'ami de mon ami, c'est mon ami. Verambo fanatique a Fally. Ah. Cindy fanatique a Fally. Ta couple ba fanatique a Fally. Oui, oyebi na bolingo, so motu mo bolingana ye makasi, so boyinani, ezaka koyinana, ezaka bolingo batie, eza bololo te. Mais en fait, ntango bakolinga makasi, mais entre bango bayemta changeaka langage chaque ozaka Verambo. Mais kasi te, bakoyinana, nazopesaka, nazoloba en gros, mais bato to bayebi parti eza Verambo. Verambo ndire bonheur. Sikoyo Verambo, nga nayebi ke moni naloba yango, Ferre, il me donnera. Ferre place aza, il peut me regarder avec tout son cœur. Verambo alingaki te. Ah! Nga na oloba na yo, navanda na Verambo. Aloba na alingaka Ferre te? Oui. Alingaki te point. Ferre déjà aza na comportement moko ya dégoût. Dégoût ndeni? Naso poko dégoût. Ferre alingi basi mingi. Eza na bando expliquer aussi, ozanga na bando obetela yo. Nga na oloba so olingi te na tiki. Ferre alingi akuta na baantécédent to na Verambo, parce que Verambo, c'est le grand maître, il a l'aura en lui, comprendre? Ferre na ba haine wana ya banini wana, tu sais, Ferre, c'est un bon mama. Na oloba bato balingaka ye mingi, baoyina nga, bazwa contre nga, mais sincèrement, bato balingaka mpe de son cœur vrai bakokomprendre eza défaut na ye. Omoni Fally lelo, sopo azala Fally, eza discipline te. Eza na être moko tako mboye moto lokola femme aza te. Yo oza na mbongo no, nga na mbongo no, mpo nazwa yo fo tokutana na lien moko te. Yoyebi te, yo oza na makambo nonga na nango, yo ozwaka mbono na ndenge. Verambo alingaka Ferre te. Yoka na explique, alingaka Ferre te. Il m'a déjà dit ça, Ferre wana alingaka te. Petit moko impoli. Ferre a prouvé l'impolitesse aux yeux de tout le monde malgré tout asenga pardon. Et Ferre atani, talaka ba guerre tozala na bato, monaka antécédent mwasi. Soki natanga na baministre mona, soki botie tembe, so motu nazongi na kotanga soki na baministre na l'exactitude bamona na bakonzi na bato azala na bango baguerre, akosigne motu po azosala makambo ndire mokili eza ya yo te. Oui, tu as droit de vivre, mais soki oza ya mwasi no ya ndako, ça te suffit, non? Na mama bana, mais ça te Là, c'est la suffit. vie privée. Te, nazo aide ye. Ah, nga nazoloba na yo te, so tikanga naloba makambo, c'est ce qui langage ezokanga ebenda. Oyebi nani wa bureau neti oza entourage Te, ya naza Ferre bureau te. Nete naza moto navanda na ye, ola combati pour ça. Yebi ke Ferre totia ye bakao Kirikou ava ya quartier la, abeta 4, abeta générique moko wana, bato base souvenir. Ferre makambo nde bando osimba te, yebi nzela tokenda. Oh. Oh, me nga nazoyebisa yo te. Nde nazobetela makambo ya soleil awa, nazoeve consciencieusement, je te jure, wallahi bilahi, soleil epesa alai makambo na oloba na ye. Il a des antécédents oyo lelo ya kosala purification. Makambo na oloba, ata vie na ye, leki na ye ayebi, po ye aza grand maître spirit, maître Choisi Matata ayebi yango, mais ya kokota yango te parce que yakoma avancé, yakoma na makambo na bakwa bambongo, entrepreneur banini, yakoma to na angle mo tokokota te. Chacun s'apportera son propre charge, Charge. Donc voilà, ole oleka bafier na baémission, yozomona te bafier tozosala makambo nde ezosimba te. Ndeni ya Ferre ezosimba? Ferre ici d'ici, bozwaka Ferre akiya derrière toi, tala discipline asalaka, omona ata perda repère, comment nzembo ezosimba te. Ferre lelo azovivre na bato baolinga basala bato balingaka Fally te. Moni mwa bato balingaka Fally te, baotya ye poids. Donc bato yango baotya ye poids, donc bazaka bawarrior rebelle baosoutenir ye. Omoni vivre na batalaka, ah, mutu tocréele mo adversaire moko ya bango, bacréele. Bon, yomoni Ferre consciencieusement, Ferre vivre 20 ans plus tard, kanga mamu nayebisi yo, parce que Fally 20 ans plus tard eza eza arena te moto ekotela Fally, eza stade de France te moto ekotela Fally, eza bamedei, babibi de la Renta, ba Marlène, banzembo, eza banzembo. Omoni Kofi lelo so azokende obetaka baconcert wana, azokende obeta wana kasi mpona bakuku bangolu badiva banini bani ntina suka oyo tosukaka na ye, balidor, bastefi, parce que basikisa suka ezalaka ndenge nga nazalaka. Yebisa. Bon, nzembo asali na Fabregas. Esimba te. D'accord. Oh, ye mo Fabregas ayebi esimba te. Ah, nga le nazaka sala mbango ya zalo zongana, nga naza baselfie kuta banda na kombo na amiyo amiyo, tindaka motu moko ayo contredit so eza kombo na nga te. Verambo ye moko ayebi na 2 heures du matin na ndia ye nga na ye, tu vois. Donc c'est à dire eza baœuvre yango ezofabriquer Kofi. Quand les gens disent que les entourages de l'artiste Fally Ipupa, l'entourage à l'artiste Kofi, vous avez semeur de troubles, point de vue de Kozani. Mais vous avez la base, la séparation, entourage te. il y a Kofi, na Fally Ipupa, parce que prese, Kendara Bongo, prese, Fally Azaboye, prese, Omoni Alinga Kote, n'a été merveille, mon point de vue, na yo, et Kokozala, et Kokozala ndenge nini. Eza baentourage te, eza jamais eza baentourage te, eza ye moko Verambo. Verambo so alamuki na bekoko na yo ye moko, ah. Na quartier latin, c'est Kofi qui décide, hein. Fe nanga Fally ayebi aza na quartier latin, ye moko Kofi, c'est lui qui prend des décisions. Mpona Kofi azomona ndire Fally akoleke te, donc ana na idéologie wana, nzoka nde fayebaka ye alekaka ve beaucoup po Kofi lelo ve beaucoup. Oui, ana banzembo, mais ana nzembo moko te na valeur ya ya kuku na ngobila na diva oyo eleki yango eza te, mais ana bachef d'œuvre na ye. Mais hein, artistiquement Kofi adiba po ve beaucoup la grand prêtre na bango, icône, père alakisa ye, mais ve beaucoup aza na motema wana malgré tout aye na baguerre wana, mais c'est bongo l'acceptabilité eye moko, c'est normal, eza héritage. Fally mpe ndenge aza wana, azala na moto akoleke kaka, mais soki Fally nde ezwa mpasi mpo nde nazotalela ye, eza mpasi mpo na Congo moto aleka ye, mpo bato tu baza ndire discipline te. Mozumo abi Fally atikali na 5 ans. Apo asani? Po asila. Asila, ok, tozela 5 ans ekoka. Bon, pourquoi nabi ya mo yo ozozela moto asila mpo yo renie lobi mpe mokolo renie yo? Donc nga nazwa mbongo te, ti mbongo naza nango esila mpo nga nazwa mbongo wana, formule nini wana? Merveille Rambo, nangi na yeba toyeba lelo na parce que oyo vraiment fanda na koffi nde olobaka tongi toyeba lelo oza fungola motema parce que tomoni yango na miso ya bato déjà. Déjà tomoni ke bapesana mboto te nde eleka na matanga babia ye so na matanga Mimi Tshikeva. Tomoni mafali boye na staff na ye na batonton de tonton bavandi na ngambo, Kofi mpe boye na staff na ye. Kofi mpe yango azolinga bato bamonaki aza wana na madame na ye nyonso wana. Malgré Fally aza na atidi na matanga, vraiment nadiki ya moto aza na mawa, atiaki elongi na se nyonso wana. Tongi toyeba pa na o lelo, mais avant fungola motema, oexpliquer mokili mobimba, toyeba lelo Kofi na Fally Ipupa po bakóma boye, eloko nini eleka oyo esala bango babendana? Tozala ngano na Kinshasa na Invest, na Invest, na concert ya Invest, tomona nde Fally ayaka na madame na ye, si tu te rappelles encore. Tozala ngano na Fikini, ti baopesa no bavoiture, kutu voiture nepesaka moko kosoba. Oloba na nga, oloba oloba na nga gloire so nazwi voiture na nga te, nalongwe quartier la te. Mambo oloba na nga, olongwe quartier la te. Parce que ndenge nayeba après wana, Merveille, bobenganga plusieurs fois naya kofilmer na Mont Fleury. Kofi, Fally atindi basket oyo nga na ya mbango kofilmer ketch oyo Fally atindaka ya Gucci, si je me trompe pas. Na survêt. Na survêt oyo nga na filmaka na image ti lelo. Eloko ni Kofi uta aloba na nga Samuel Eto'o kwa nayebi te kwa naobetaka concert opo adaya Samuel Eto'o akozala me na ndenge mabe te nana esengo moko. Fally Ipupa banda naza Kofi Olomide Glamba baso bakabela nga na misa quartier te, bakabela nga nga kaka na kaba bamisa quartier la te, banda quartier la te esalemi bakabela nga. Eloko nini ekóma Fally Ipupa na Kofi bakutani na matanga ya Milchek? Tokoka te, tokokola te. Mimi Tshiki bama présente bawario, Kofi na ngambo, Fally na ngambo. Oui. Loba vérité lelo, Merveille Rambo, mokili oyoka yo mpo oyebi yo olongwe kapa Kofi ka alobi lobi awa, oyebi ndako bien ya quoi au juste ekomisa bango binemi? Bon, Kofi, dans son cœur, il aime beaucoup Fally. Zana naokende na yo na banini moko olobi nanga naloba. Eloko esala eza, premièrement, commentaire ave nanga Fally tellement mati trop. Kofi Rambo, biso so tomona abandi otala na baabonné Fally, baabonné ebele, banini ebele. Donc Fally ndira azalaki na vitesse moko boye, ando omona lobi amati trop. E Verambo, bato bavandi na Verambo bayebi Verambo. So moto alati kitoko, ata ye alati kitoko koleka moto, omonaka vraiment biloko eza ya ngwanzua, eza ya ngwanzu. So nalobi boye, so bato bayebi, so moto akoteli, en tout cas soki moto yango moza so boza ndoki, mpo moto ayebi Verambo, ayebi ye. Aboya biloko ya bato. Koboya te, nayebi te, ere moko eza mpe kos'apprécier abe nga déjà Verambo nalata pantalon mo abisinga lukelanga kaka oyo ya taille mpe nakenda mpe na lukango seri wana oya poto te mbala ebele. Babilambo oyelanga mpe nga babagiboko polo bassassin de forme, bamasa na ngai bauta banini, bassassin de forme. Expliquer seri wana ndokende poto te. Elamba eza élégance. Kofi aza sapeur te. Lelo asombaka bilamba cher, kota bilamba kutu fo bolongolo mpe kote wana. Tolobaka vérité, asombaka bilamba cher, malataka tu ye élégance, comprend? Donc c'est à dire déjà côté sens moko eza bien, mais côté sens mosusu azalaka déjà ye alingaka te ere moko akotaka esprit moko boye. Siko Fally na Verambo, problème ezani vie na nga. Fally azoya na motema moko, azongi pa père na ye. Namona vie na nga ndenge azoya na Mont Fleury, tozozala ne tozovanda, mais subitement Innoss'B abimi, akomo manquer Fally, amanka Fally, amanka Fally, amanka Fally. Innoss'B, Innoss'B siko seri wana Innoss'B, Fally ayaka pa Verambo, ayaka na palais presse presse. Nga tofanda na Verambo, na Fally, na Verambo. Verambo afaire visiter studio, aobeta ba obeta banzembo. Fally presse nzembo moko osalaka do tozokoza ge te video moko mona Fally ata gondo moko asembo baobina na Verambo boye na Mont Fleury. Tozalaka na biso bien. So Verambo aka ndeni so aza na obien, fo agute yo kaka. Ye formule ne yango wana, ye motu tu fo ayeba yo kaka, fo ye moko akende na bras de fer. So Innoss'B azoleka guerre na Fally wana, mwa succès yo mpe yo mpe soki yo mpe soki nini. Ayemba na po lelo Tanzanie wana. Te, avant on dirait yango babiloko mwa bongo. So bi yo mpe na Tanzanie. Mwa succès moko azali nango wana, succès azali nango wana po lelo vraiment Innoss'B eza mpe to encourager, asala effort, akiti. Ah oui. Akita vraiment. Innoss'B azomanquer. Siko Verambo akoma oleka akumisaka ye. Ah non, biso tout vraiment, moto aleki wana Fally. Donc Aigle boye na boye ezoya numéro 1 wana. Siko pouvoir wana amolata yango sikoyo, po azalaki deya numéro 1 pendant 19 bonnes années, arégnaka kaka. Siko Verambo akomi siko, oh, Verambo abeta tindika tiakale wana crayon. Oh, en tout cas, biso tu, moto aleki biso Innoss'B. Ye abimaka boye, donc abima boye, donc asala concours ta plus mo. Oh, donc la musique à Congo, donc Innoss'B numéro 1 na biso. Wana sans problème avec l'artiste Fally. Sans problème. Innoss'B azomankaka Verambo. Jour moko to matanga Fally, Innoss'B aya. Akendaki ya papa Charles Ben Barek, ndenge ndenge esala coïncide, Innoss'B ayaki. Parce que Fally yo mosala ndenge nini papa na nga, parce que na Kofi na Fally, moto adefenda Tchatcho, couleur ya Tchatcho, c'est Fally. Oh, oui. Rumba adefenda Kofi na baqualité musicale, abeta oyo tu Kofi abeta na musique, ye abeta yango, baseben, barumba, banini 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 banini. Na défense ya rumba, Innoss'B aotelema te. Ata na défense ya seben oyo baoyo quartier la te ebeta style, aotelema te. Donc vraiment na ya, musicalement, Fally apropulsé Verambo. Soki otala nga mwana na ye, ndeni motu moko ya lokwa ngai, nga toza na yo, nga père na yo, motu moko azomanquer yo, nga na osoutenir ye. C'est que papa akoti diabo wana, faut wana na loi ya biso teke bagré, faut publier tout le monde. Si papa ne veut pas, faut wana bato na pour, il faut le tuer. Parce que Fally na grandeur wana, atali, ah, ndenge nini Innoss'B afingaka nga, mais Verambo azoleka, azokumisa numéro 1, azotia na banini, azokumisa po Verambo moto alimenter eloko wana, azotindika po Verambo atindika, ayebi ke baobeta yo, beta beta biloko, tindika kotindika Tiakala, bete bundane, po Verambo akosinisa eloko moko. Vraiment omona te atie na erreur moko boye, ocomprendre, po ye moko osala yango te. Mais siko Verambo lere ekomi bongo, Fally etaka intelligent ndenge makambo ebele boye, tomomonaka atie komosanye nga siko, nga na moyebela nga mana otala. Otuna Verambo te? Me nga nayebisa Verambo te. Atunanga, yebisanga veri nga na Fally problème ninga. Yebisi, oh, bolaki ozoleka na TV, nalobango mpe na bazongisa baémission na ngai nayaka poto, naloba yango na bilei ozoleka na TV, oyebike moto aleki bato tu lelo mwana Fally, ocomprendre, ezolobaki numéro 1 na bino Innoss'B, moto ozotia na Fally. Neka innocent. Azotiola te, vraiment azokumisa Innoss'B, jeune leader boye na boye. Oh, kotiola ezaka bongo, kotiola ezaka moto aleki biso tu Innoss'B. Ngamba namonaka Innoss'B mpo Fally kote wana déjà atie par likolo. Kotiola ezaka so baoloba nao ke ye moko aleki na ye yo, me azoloba no bongo, mais soki ayebi ke motu mosusu aleki yo, parce que Fally akomaki kolinga bato tu, akomi number one. Ocomprendre, sikoyo babiloko ya bongo ya répétition edd ve nanga Fally, malgré ça azalaki nango, tokomona sikoyo bato komi maye batire, et c'est le passé ya Kisi Njora wana yebi na Verambo alati milice nga na otalaka, ocomprendre. Donc c'est à dire, bref, na Verambo na Fally na mama musique oyo, moto asala faux. Eza Verambo. Verambo moto abanda guerre. So oyo aloba na kosi, Verambo moto abanda guerre. Fally mpe tokopesa sain te, réplique ekozala, mais ye moko Fally, tu sais, Fally ya moto ya makasi ya kosupporter. Moi je pense aussi Fally place ali. Parce que fallait aussi peut faire une émission de première son, hein. À quoi vendre la paix, après ma bombe, Robert, biso, après. Avant Kofi 8 ans, 9 ans. Na bien, ndeti, ndeti. Eh, mais enfin, ouais. Likolo na nga ndeti, moto ayebi Kofi koleka Fally aza te. Après Fally, ngai. Ah, merveille. Moto moko yo kutu osuka ozalaka moto. Aporte motu moko, moto aporte ngam na voyageur na Kofi. Te, na porte basecret, oyeba basecret, ozalaka koyeba. Secret nini Kofi aza nango? Boba oyo oyeba Kofi secret nde bolobaka na ngai, nalobaka oyo nakoloba oza nini, mpo bato bakaka ye nabi moto ayebi Fally, moto ayebi Verambo, moto ayebi Rambo koleka nga ezaka ve nanga Fally, après ngai na bato balongwa. D'accord, Merveille Rambo, hier. Mais ve nanga longwa te, ti lola chef d'orchestre quartier la te. Ti lelo. Ezara nani? Comment s'appelle, Volcan? Volcan, so Fally ayeba tutu yo mona te na club, aope biso baka Fally azongeli brassard, tout le monde na molongo. Bon, atya nani chef? Moto akosala makambo koleka Fally oyo. Fally akoma grand maître. Voilà, Merveille Rambo, natali eloko moko boye, ngai elese ngai. Naleli ya vraiment, natangisi ma ya miso ngai bisi mwa mbala leli boseke mpasi ekoti na motema. Malgré Fergani abeti loboko, mais on dirait Fally azali na besoin motu moko ya soutenir. Namoni ma monstre d'amour Wazekwa Mokuwa Bongo aya kokanga Fally, baleli ensemble. Bato balobi, mais esika oyo ezalaki esika nde Kofi asala yango. Mais pourquoi bato mosusu bakocomprendre que Fally, il est choqué dans une année à perdre trois personnes, à perdre Gauthier Ongi, paix à son âme, à perdre ya Nene na Goma, le jour okende kotika fleur mpe Nene, si je me trompe pas, ezalaki le jour mitike bakata ya motema. Nayebi te, nyonso ata omoni baimage ana, l'artiste azolela vraiment. Mimi omilobela ya nini koyamba na ye, collab na ye na monstre d'amour Wazekwa Mokuwa Bongo? Ce que j'aime Fally, Fally, ce n'est pas un hypocrite. Fally, c'est quelqu'un qui sait pardonner. Bato bakomona nga nga, oui, eza na makambo e important te. Naloba ve na nga jour nayoka azoloba na bato, nga mpe aloba na nga nango, maloba tabi nini mo ya reprochaka moto na likambo osala bino, nalimbisa yo mpe alimbisaka. Fally alingaka moto na motema. Ça, c'est vrai. Nazoflatter te, naloba vérité oyo eza. Fally alingaka moto na motema, affection. Fally, namoni azolela ve nanga Gautier ekomona ewing, namoni so azolela. Donc c'est-à-dire moto azolela na motema donc Fally aopema vraiment ya pasi. Donc na pasi, Fally abosanaka baeffort ya bato te. C'est quelqu'un, Fally akozala, nga namona déjà Fally akozala motu moko aye na diabo mpa motu moko boye, yebiki moto wana importe akotala ye, apesaka, atali bolamu. So bolamu eza ebele, azwi bolamu, abwaki mabe. C'est ça Fally. Moi, j'aime des gens comme ça. Mpe amemamaka te. Napesa exemple yaki amemamaka te. Camionnette mbola aye abeta mama ami mpe ya son âme, koko na biso mama ami, place ali areposer mpe, parce que aza mama abotaka grand pote Rambo. Abota bave na nga Tuturoba. Tuturoba, je te salue. Nzambe ayebaki abota Rambo mpo musicalement biso mpe toya. Donc ça dit, c'est aza valeur, aza mama, je dois beaucoup de respect en mémoire na ye. Ye ka vie na nga camionnette wana mbola akendaka beta mamami. Moi, je suis intelligent. Ye aleki, akoti ge parce que ye aza vie afali yaya, akotaka babitumba nyonso. Mais lelo akokende Fally mo mabe. Eza napesa exemple. Yaya, so oza déjà yaya motu, kokotaka babitumba nyonso ya motu te na musique. Yela akomai na musique, abosanaki aza yaya mpo bato babeteki aza ye moko, akoma korappeler bato mpo bato bakoma kobungela ye. Ye moko esipeli bato le, nga na bandaki, nga naza vie na ye boye na boye, parce que yo moko okoti. Donc yo ye na vitesse, makambo koloba oyo esalama na bato nango. Comprendre l'art de parler. L'art de parler. Aza ne moto alobaka bien bien, ocomprendre? Mais kowelela courant te mpe fe bawelela yango ti mona. Nga nawelelaka baémission, nga so nabimi kata, nasala voice moko, nabeta selo, ekanga mokili mobimba, eleki na balbum ya bato na bato bavoyageaki. So ti te lobi nalamukeli so motu mo nabetaka, lukelaka leader mo nabetaka eloko moko kaka nakanga ya mokili, ocomprendre? Donc c'est-à-dire babotamaka nango ora azuma dragaza, ocomprendre? Na motaka na ndenge nango. Sikoyo ye ake adéconner vers mémoire ya mama ami oyo lelo as'excusa to ngai sincèrement, moto so as'excuse na pardonne. Bato bazalaki mpe pour faire Fally vie na biso likapu oyo bamoni yango ake abundi bien, mais baintelligent na vie na biso Fally Ipupa, nga kuna yeba te nzoka nde akondanaka ye déjà, apekisa ye, abenga, apekisa ba plus jamais nga natindi yo to agangela ye mabe. Bayebisa afala ya bana ye kotanga akomonaka même dans le mieux, dans le mal te. Wana koloba nango après, agangelaka be ya mbala yokende. Donc agange telemele, bakangaka ye kutu na kini. Soki le bakangi na prison, nga na ye, parce que moi, je suis intelligent, nayebi so osali faux. Naza na vie na nga Fally, mais na mutu mo nga mutu mo ave Fally soki adéconner namoni logique te. En tout cas nga bana oloba na nga vérité, nayebi so osali mabe. Basalelanga réunion na Paris ba bapetini mosusu oyo amanke vie. Ah, nga tout puissant Merveille Rambo échelon, oyebisa nga na manke vie, oyebi bato nga na manka na mokili. Ah, asekaka fort jour wana. Napesi Popol Mopasu na mbote. Basali réunion, bato yango epare te, balingi bamema ngo mpa grand pote Dicaprio. Grand pote gangeli bango, ayebisi bango te Merveille alobi bien, parce que nga nayebisi ye oui, nga nayebisi bango. Donc indire Nzambe, parce que fe nanga aza mayele, aza intelligent, ocomprendre? Moto adéfendre dans le mal, akondinga yango te. Fally aza na bomoto. Humanisme. Aza na humanisme. Abi mama ami, c'est sa maman, ocomprendre? Ocomprendre? C'est sa maman. Pepe kutu, ocomprendre? Donc c'est à dire aza na barespect wana. Sule yo camionnette osali bongo, ve nanga Fally jo nde afrappaki ye déjà. Le bato yango bayokomisela ngai ndenge bayelanga bino bino. Oh, mais Merveille alobi bien, comprendre mpe Merveille aza mo alobi bien, expliquer bango. Bato na popo abenga bi oyebi ke prêtre alobi nga. Oh, mais moi je parle avec le cœur de Fally, parce que nga na élu de Dieu, nayebi baelibi de Dieu nde basololaka. Nayebaki te akozala d'accord te. Soki vianga leka na TV opeti wana, boyinga boyinga, lelo tosuki wapi? Voilà, Merveille. Ozodéfendre yaya, jana pesa exemple. L'heure ozodéfendre leki na ata koma millionnaire, faut ozala na ba limite. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. Roland Abisso, merci à grand maître Choisi. C'est là tout, voilà, Merveille Rambo, merci beaucoup. Grand maître Choisi Matata, Végoté Mascotte Junior de Bon, je te salue. Jojo Ngonda, respect à toi. Maman Mini Nzemba, tous Pépé Lambeto, je te salue. Désolé, l'agence assurée à confiance sur Marc 231, Victoire 57. Bana Lyon, je vous aime. Papi Kambele Boss, Blanchard Kabanga, Fabrice Moulele, Viengambe, Poutouna Mandara Mande, Ekoyate, Salade, tenant du titre, pourquoi pas aussi à Batutu Balinganga. Maman Mini, je te salue. Miracho, respect à toi. Merveille Rambo, sortie médiatique, il y a Timo Kimbango, camionnette, bato bayebaki le grand frère de l'artiste Fally Ipupa. Kobima na ye, Fally na choc. Kokufa mimi, ya bimi bosambela pona Pasekos aza na coma. Nde mutu abimisi yango. Ayaki ma na émission, alobaki. Mais Dieu est grand. Moi, j'avais fait une émission na TikTok. Mama oyo azalaki na vie Pasekos na hôpital, apikaki crise na ndako na ye, abengaki moni femme légitime ou femme sage. Abengaki, abe aza plus de 60, azoexpliquer, abi kutu vie kameto na vie Pasekos na makambo ebele. Akoloba akufela mwana na ye, moto asunga ye Fally Ipupa. Mwana na ye aussi azwa diplôme, c'est grâce à Fally. Moto kuta aye kointervenir, abe vi ateka même ndambo ya lopango na ye mpo asesoigne ntango azalaki AVC na Kinshasa. So Fally amemaka ye poto te, ndenge ezala mabe makasi. Mais komona ve camionnette koleka na TV kolobaka bosambela mpona Pasekos aza na coma, en tant que moni ndeko na yo mobali ana problème ya matanga, yo koannonce bato na émission mpe ya moto oyebikaka contre ndeko na yo Fally. Point de vue na yo, Merveille Rambo? Eza baerreur. Ayeba aza vie na ngai, eza baerreur oyo camionnette omoni. Oui, mutu aza intelligent na traité ke en tant que mutu eza intelligent, mais na baintelligence mosusu. Oui, mpe aza sage, mais nasengi na ye azala so plus sage. Omoni déjà na poids na ye, akobunda na Fally te sur le plan médiatique. Ata biso tokoti te, ye akobunda na Fally te, parce que baargument na ye ezala solide te mpe ezala moke. Déjà un, motu to abelaka ti loya, moto azobela, pourquoi koya koannoncer kobela motu na TV? Oza porte-parole ya motu wana te, oza membre ya famille te, tu n'es pas aussi porte-parole de l'artiste. Intérêt nini yango ayaki kolobaka, aloba na bato ye Pasekos azobela? Ana koma, bosambela. Azosambela, azobela na koma, mpo esala nini? Sincèrement, intérêt nini? Faut asiste mpe nayaki koloba ngo na intérêt boye, non. Mpe na moment nini? Mpona moment bareproche, en fait motu tu ata azokufaka na sens ya kose défendre. C'est que moi j'aime l'être humain. Nga nakoma na degré ya réflexion mosusu, na contredisaka être humain, nasekaka kaka. Ve nanga mpe Fally akoma abi nanga: "L'homme, l'être humain ne me surprend pas." Alobi ebele eloko aloba wana, parce que te être humain motu tu ata bato mosusu, ve nanga Fally aza na bango, baochange kaka pendant ke echange ye mpe so achange, bato baochange le. Eza logique, logique ya mokili. Yango mona asalaka effort kogarde. Tala Fally, banda banda na bato na ye ti lelo. Fally asalaka effort. Yo kasi bato wana basalaka badega te. Napesa exemple, yo kasi Fergani azalaka vrai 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 na pembe na Fally, na sens ke asalaka ata mbeba moke te, etant ke adekone moke. Yo kasi ve nanga edi badi ata asalaka ata mbeba moke te. Yo kasi Bagolbi Levalwa, bakokodila, so kasi basalaka te. Opérationnel. Nga moko, yo kasi nasalaka te. Kaka nde naza na ve nanga Fally boye, bamona ngai mona ntambo wana, moto mosusu mpe akozala na Fally te, comprendre, adekonaka. Yo kasi nasalaka te, mais sikoyo motema na vie wana azalaka na biso wana, eza facile ta na bana mona muziki, eza facile te. Fally ana motema mosusu, Fally ana motema eloko, ana motema d'acier. Ebi aza gracieux, Nzambe apesi ye motema mo yango. Moni aza sauveur ya musique congolaise, je te jure, walayi. Et pourquoi? Pourquoi? Les seuls musiciens ont instauré na musique congolaise ke ase laisser gérer, ya osalaka musique. Donc bamanager banini, banda banda ti lo musicien moko ta akoka. Oh. Baza balokoso, nazotraite bango bongo mpo nayebi mission yoki bapesaki 100 000 oyo 100 000 moko eza yo koya kozwa te. Tozopesa gloire ya manager, abenga nga moko nazoya bango moko abeta vitesse. Ah bon? Oui, aotya na ralenti, ocomprendre? Donc baza chaud na parce que nde ezalaka efale abi opera kende ozwa 100 000 moko eza na compte. Bango tu baza na bato ya bongo, aotinda nani kende kozwa. Contrat mo boye, Manu. Ya bacontrat ndenge ezalaka banda ebanda po Fally akangi kaka monoko, azela kaka eyemba. Fally azelaka akende oyembaka, soit Esimba te na musique mosusu. Bayeli ye ke ezalaka, ayebi kaka ndenge ezoya wana. Ata contrat na ngai, ata ya nani, faut gloire alongola soki 20, soki nini, mission moko tosala nabi moko te, nayebi bango. Ah bon? Bakosala te mpo bande moni yango mondo azoévolue makasi te. Comprendre vitesse wana, kasi faut bolanda makambo wana dia se concentre na ku balanda alambi nzungu wana, kangi yango ma bakufa nango, atikeli bino bapunini, parce que Fally ya mayele ayebi ke pendant ke akozala na succès, pendant ke musique ne ezala nini, akozalaka na mbongo koleka bino. Bino bolandi mbongo, bozwa yango te. Mbongo ezala succès, moto epesaka mbongo. Yango omoni bazopalangana kaka, batikali kaka na vie. Omona na journée atamboli 20 bureau, bamission baza 30 bureau mosusu, akoma kolela na mama Denise: "Mama Denise, ngai nazwi te." Oh, ozosala parese, bureau bonga okomi kolela. Donc c'est à dire, yango omoni bato lokwa bacamionnette. C'est mon vieux, j'ai beaucoup de respect, nakosengela mpe pardon, oui, et je pense Osengele pardon? Nakosengele pardon. Na likambo nini? Pa bafanatique ave nanga Fally, nga na premier ministre warrior, nakosengele pardon, mais à condition il doit recadrer makambo ya baémission na ye yaka wana. Comment odéfendre Fally, ozosatake na bureau na ye? Parce que yo osala na bureau na te, bureau nimo ezalaka na Fally. Bango fonctionnement Fally aza nango sur 100, 90 totie Fally, 10 effort. Fally aboyaka baeffort ya bato te, bavisa na bato bazwa. Eza, il y a des gens qui lamuka, bayedi badiata, balamukaka batongo, bakataka bapongi, bafergani. Awa tozali na mwamba matanga, Fergani alalaka te, oyebi. Ah, moi je me rappelle Jean Fergani abengi na ya matanga, abiglo na keso bakiti. Fergani na bakiti na bapompe funèbre, Fergani alalaka te. Na bakiti, aluki biso esika. Voilà, heure nyonso acontact na gampo ete Dicaprio, kende esala boye, kende boluwe boye, pompe funèbre na famille boye, na bamama Claudine Kino, napesi yo Kino na frère na nga, mwana ya mama Claudine Kino, Christian Kino, bango tout. Sikoyo bafergani wana, yo olekaka na TV boye, obandi guerre na bango. Non, s'il y a un problème qui marche pas, ce n'est pas la télé. Benga Fally, oza na bato. Parce que bakomelaki message na privé mpe, mais pourquoi pas ça? Yo baguerre na bino na privé, okende wana na télé ndeni? Voilà, Merveille Rambo, parlons vite fait de Blana Mosaka. Arosenga chanson abi. Avant oloba eloko wana, donc camionnette na osenga ye ase calmer. Mpo na ye eza kaka te Fally aboyi ye te, Fally aboyi ye te, aza vie Fally. Mais vie lere esalaka ndenge nini? Ata na madame na palais na famille, lere lere Fally wana, ngai na euta mosika, ata pétrole na nga Fally ndenge azalaki. Yo, tu penses que oyo osala pa Fally eleki oyo Rambo asala to eleki oyo bafergani basala? Nga namona ve Rambo na obetelo vérité na matanga, baya boye, ve nanga Fally aya na bastaff tout ya papa Ben Barek, tovanda na majour ya matanga wana. Atuna wapi Fergani, Fergani la merveille, wapi ye? Naoloba te mpo aza frère na nga. Abi abima petit wana. Donc so Fally azokili sei, tozoke quartier, azokuta ye na aéroport avandi. Chacun de vous a apporté sa pierre. Puis Fally aza reconnaissant. Nous avions ozalaki na pasi na prison, balingi bakango na ngo ozonga poto te. Fally a fait de toi, abimisi yo prison, akati so oye nini, aide yo na basikonsa. Mais le balangaki, pourquoi ocréer guerre? Po le ezobeta bongo, ozobeta nde Fally. Donc ozoloba ke nga nasala nini, ozodimine Fally ndeti nga boye. Nga déjà motu na okumisa so moto aodimine, en tout cas faut to négocier bien. Voilà. Soit faut na frapper moto odimine, so aza kota na yo, en tout cas nga na osepela te. Donc faut na banda ofrappe yo. Voilà, Merveille Rambo. Donc voilà, akitisa te. Na ngai napesi conseil, amika, ase calmer, asa soki akosala baémission, nasala baémission na ye, mais avec bon langage. Succès ezalaka nango kaka. Voilà. Aza déjà camionnette mbola, bato bayebi ye. Donc voilà, c'est tout. Voilà, Merveille Rambo, parlons de Blana Mosaka. Bana Mosaka, sortie médiatique nalobi. Aza soda sa munduki. Fally abangaka ye. Nani? Blana Mosaka, ayebi Fally abaki binda, ayebi Fally ayemba banzembo na ye. Ye ayemba nzembo ya Fally te. Blana abi Fally ayemba banzembo na ye, ye ayemba banzembo ya Fally te. So azobunda sans munduki, atindi ka teni ya pamba. Abi soki Vera mopesi ka nzembo, Fally obanga parce que Fally ayemba banzembo na ye, ayemba ta nzembo moko ta Fally. Bayebani na ba quartier la, bayebani na ba bakibinda nkoi, bayebani ya bango kuna ya sa ba quartier latin. Parce qu'on a tout na blana ozaka na âge ni po ayebana na bato mosusu. Fally 47, blana aza wana. Misa mwa 50, blana aza wana. Neti point de vue na yo, abiki Fally abangaka so bapesi kaka nzembo munduki mpo aleki Fally na oyemba, aleki na compose. Fally akobanga moto aza na lingundu, chanteur aza na lingundu petya nalongola bilamba bia tombola yango boye, ana lingundu ya baopera ya Lingundu nini? Ye moko ayebi te. Fally, tala Fally ndenge aza ski ski in English, ndenge aza bo, ndenge aza. You speak English? I speak English very good, my sister. Okay. Speak. No speak. Ah, English problem. Donc, voilà. Donc c'est-à-dire Fally ndenge aza bongo, ayino banga chanteur lokola abeta bachanteur tout bakao na basoleil ti lelo, makofi eleki beperde meti bazokoka te. Bachanteur tout yo soso Montana azoleka biso tu nde tozali toyeba kaka ke Fally ozala prêtre po batuni question mo na aéroport nani ne abi yo ngai kolo kese ngai déjà porteur wana. Esi makambo bongo eza makambo oyo te. Petit wana eza liboma. Tuna ye na mama aboti ye, mama na ye. Nazongi kaka pa mama na yo, mama aboti yo. Mama nani bozobwaka ye mama? Mama Nana. Mama na. Avec tous les respects, parce que moi je respecte les mama, deux mamans. Mama na yo Nana, ese yebi vocal na yo esa amona ndenge Banzembo. Ese na nzela bayebi ayebani nano mpe te, mpo nga mo nde naosola boye, nayebani koleka nga Merveille. Yo oza conscient ke nayebani na monde koleka, nalingama koleka. Ayebani mpe nano te. Yoka osali deux émissions nde oyebani, oyoyeba chanteur. Non, namona te chanteur avo critiquer bato. Faut l'homme dans son élément. Kasi yango osenga bapesi munduki te. Munduki ndenge nini? Vocal oyo atiaki na Quartier Latin wapi yango? Abi atiaki vocal moko, vocal moko ye moko azoyemba. Petit wana alaki bapeti wana bakata eza nde mona papa ne mosaka, mona papa ne ase convertisa, akokomisa na verambo, akoma na atika na ye, abwaka mandoki. Bango baa na badéfinition mo bakoyeba ndo explique na kaleso olati, bakoyeba vino okoleka yo monde oza boye, aexplique Gloire osokolaki na ntongo, oliaki boye, Gloire soki oke boye mpa na bango. Bango baa na don wana. Moni na bato ya bongo baresisaka vie te. So bato batali ata na baquartier, so moni vie moko boye, vie moko boye, so moni vie moko boye na quartier, aza moto qui connaît tout, omona ke baresisaka te. Vie moko abetaka masolo ya bato na quartier, député moko azalaka, omona mwa vie wana eza balien fo akata yango ya famille ye fo mpona soit aza parler, ocomprendre. Kofi déjà lere azwaka ye, azwaka na intention nini? Azwaka na boule 1. Ntango bozwaka, bosololaka, boloba nini? Nde tozwaka ye, azalaka adjoint na nga. Porte parole. Bazwaki na boule. Aza chanteur. Nga nazoyebisa yo teste nde bato bazongisa vini misele, moto abama mbongo nga. Abinaka na nini, na Saint James. Fo tala kobina yango lokola ndeke petit. Yo obina na Fally, otala Fally yango na soni. Yo oyemba na Fally, ayemba mabe, moto ana lingundu pema, osanti ke na bamiso ebimi. Bozoseke na Kofi. Donc nga mona ria mabe nakenda parce que ezalaki code déjà. Oh. Toyebaka tongai tozwa parce que toyeli bitumba makasi na Mosaka. Kodimine Mosaka. Oui, ya lokola yo mpo badimine bazwi mwana na vraiment babeta yo rate. Bobenga mwana mama na mwana mama na bodimina Blanchard. Moto alingi papa na yo te, olinga nde yo. Ok. Moto alingaka papa na yo te. Yango afinga papa na ye, basera yango. Soki moto oyo vera bamenaça atie na bapasi, apasi mingi, c'est Mosaka. D'accord. Tu vois Mosaka, combien de fois Mosaka apika bacrise? Mosaka apika bacrise combien de fois? Combien de fois kota baprison? Mosaka azalaka mpo Nzambe alingi vine elingi ezala ote depuis kala, peut-être ezalaka destiné, c'est Dieu qui a voulu. Yango nga nasepela ndenge atika na États-Unis. Mama na oloba eza véridique. D'accord. Sikoyo moto alingi papa no te, ndenge na olingo mwana aza zoba. Tati afinga papa ne. Motindaka ye wana soki azalaka meme na Mosaka, lelo azalaka na Poto. Afinga papa ne, bomi totindaka ye. Mais tozwi mpo beta papa yo mona te na quartier, ataleka bando beta nga aleki Mosaka, nga naka papa Mosaka. Papa so omeki atu otema na kobeta papa ye, aloba na te kobeta papa bango déjà motu. Tobotalaka émission wana. Tovera mbo asekaka mafo, vera mbo alelaka yango fort, asepelaka fort kekekeke. Omoni ye te kekekeke tolingela eloko na orchestre, baosala de réunion, réunion moi na réunion kindoki ya butu ya butu, tozoseka mabe kekekeke, tocopo toza na yo. Ezalaki bongo ti. Ok. Veramba ayebi ke Veramba, Kofi, c'est un intelligent. Kofi déjà ayebi ke apeti wana aza na aura te. Miel oyo biso toza nango, aura babenga yango eli de Dieu. Kofi po akangama yo, fozala na aura, fozala pele eli de Dieu, fozala nkau. Kofi akotianga place moko boye, bato baexcuse nga na lobango lelo, abenganga dinosaure. Ezalaki place nini? Grand dinosaure. Place nini? Ezali na place moko boye nde tovoyageaka kaka te, nani fallait nakota te. Bakonzi bazalaka binango, lui, c'est un dinosaure, grand esprit. Parce que, mais pourquoi tu l'as amené ici? Eza place ya mabe te, eza mpona ndo filmer place yango na ipare pas nakota na normalité. Ocomprendre? Grand dinosaure, grand esprit. Ngai na grand esprit, ngai na bagenre, ngai totyanga moto asuka. Bino mo bovanda, bosali reno, bolongoli nga moto asuka, botyenga liboso. Naza bongo, yo komprenanga te. Tala bato tu balobelaka ve nanga Fally, omona te ngai na différent na bango. Comprendre? Donc c'est-à-dire petit wana mosaka wana aza na aura te. Mwana mosaka, Verambo atalaki, Verambo asepelaki eloko aza nango, jeune aza nango. Il sait que il peut bien parler ya kocombattre papa na ye. Ayabaki aza na don wana, mais naloba no eza sincèrement, Verambo azwa ye mpo na bongo. Bazwa ye, abeti mwana, obeta te. Yo senti ke mwana, quelle malédiction! So déjà azalaki bien, mosaka parle bien avec na biso Fally, akosengeli bazweli visa 5 ans, akei. Eloko ezosala bongo kaka poto, ntina Gaz Mawete oya na bato poto, ya oyaka te. Mpe Kofi amemi poto ese yo mwasi, Kofi amemi, omoni Roissy Charles de Gaulle, esolia Macdo. Yo na vino Macdo biso oliaka wana ya double cheese, esolia yango, molia yango madano, yo moko olia yango. Donc ngai na biso na ye toa na ekara vie ya mosika. Donc soki aye, Kofi abika kokima, tozosaka na bamemi yo mpo tozongi, aseki biso toya, yo oyebi ti. Koma nde bokaskada mpo boya poto. Ngai na ya poto à l'honneur, nazonga Kinshasa, ya mona nga diable ye pechi wana, amona nga mystérieux, atala nga mabo e. Soki Ramba amemi poto, okima? Kofi ayebiki so amemi ya okima ti. D'accord. Balukela Verambo, non seulement okima, omoni kaka ndenge aloba, taka ta ye motu déjà oza na nini. Kofi aza na événement monene déjà, komobeta Kofi masasi, aza na orchestre mibale, moko ezalaka na poto na nini boye na boye, ezoboma ololobela événement na bino soki ya koma asala ngo nini. Ni eloko na bango bacheval ani. Hippodrome, hippodrome. Soki il faut olobela, tala déjà moto ya mayele aloba. Donc bato bazela ngai nayemba, moto oyemba kuna na kotya nini boye, ngai boye na boye, ezalaka bongo te, eza na greco normal. Donc c'est-à-dire déjà bakufaka, ocomprendre? Kasi Kofi aza moto, combien de fois moi j'ai changé Kofi d'avis? Nga Kofi na il est combien na banini moko boye, tala na vie, na parcours ya moto, ezalaka na banini, ombre noire na lumière. Ezala nga nakoma na basérie mo vraiment baolinga osentir nga te. Okwe molili. Molili ko, nameka boye, nameka boye, rien, nazongela échec ya nsima. Natala de rien, il faut purification. Nakende kosaka na se purifier, nake, parce que il y a des gens kaka bakoaider yo. Eza nasilisa mango, eza très important, parce que lui ici a côtoyé des gens. Moi, j'ai vu le grand Mopawa kobenga bato bamaître, na sens akona bamaître Vincent Gomez, bamaître nakeka na menga tactique. Pourquoi? Il y a des gens, nazonga nsima na bi rien, comprendre, nazongi na ye na vacuum, nakomi le bienvenu. Donc nalongoli motema mabe nini, eloko to ezalaki contre nga ekomi ya bien. J'ai compris, Kofi aza être humain, babi ni les imbéciles qui ne changent pas. L'être humain, ndenge ya kochange, ndenge nga mpe na kochange, ndenge ye mpo kochange, c'est un homme. Soki yo oyo oloba malamu bien ya concert ya Kofi, concert oyo bokende peut-être na mawa wana, tellement olekaka mingi, Kofi akomema yo. Na mawa? Oui, na mawa. Bamema artiste voyage na mawa? Te, na compétence te, na Quartier Latin aleki chanteur moko te na oyemba. Ye aza soda. Aleki koboy te, ya ko tv te. Bitumba yango esili makasi parce que papa nabwaki mandoki. Papa nango okumisa ne Verambo, alingi ne problème na bamusicien nyonso. Papa nakoma journaliste. Akoma journaliste? Na États-Unis, osala émission na nani, achange kope te, akoma oyamba bato mpona visibilité kaka, garde en attendant osala bangambo na ye. Donc c'est-à-dire so papa na comprendre que non. Mosaka akoma loka biso. Oui, nga na tout le monde nga na changeaka idéologie, nga na grand maître, nga le na ya poto, na tala na bi naki porte parole des arts. Jour mosusu olalola moki leader moko abenga, alo vraiment koloba eso makambo na nga te, otika mpo nazwaka yango trop nabi te, mbamo analyste international, natali sikoyo na ndenge azo nabi aigle qui vole, nadiembeli vie nanga, nayepa vie nanga, vie nanga mpa yambi nga, ocomprendre? Donc voilà, parce que nga nakoya nanga mpe na badobeta nanga masolo ya bato tu wana, ocomprendre? Mais sikoyo tellement vie nanga Fally aleki bato tu. Il faut prier ye parce que la voix du peuple, c'est la voix de, De Dieu. Dieu. Donc c'est à dire mwana Mosaka, c'était petit maudit oyo aza na malédiction, oui, mpe aza faux chanteur. Tuna yembaka voix nini? Biso mona chanteur moko Sombelanga mwa ngai ngai natamosani ya kotuma. Ayemba ngo. Eza ye te. Ah? Abapesa bino banzembo. Apesa Cindy eloko wana none nzina Cindy te boya Verambo ye sikoyo apesa Kofi nzembo wana. Abapesa banzembo te. Lokuta. Fallait yemba banzembo ne na quartier latin. Fallait koyeba banzembo na ye. Na quartier latin. Yebi Eldorado. Manda Soki musique. Omoni bato ya bongo déjà, Kofi déjà akopesa po petit wana. So Kofi ayembi ndenge aleka kanga mambo na ye, biso jour oya kimako po akabaka ndenge na Verambo déjà alakisi zali alakisi da Verambo face, ocomprendre? Verambo ayebi ndenge andosala papa ne ndenge akolinga. Jour ayebisa ma banzembo wana toyoka na Kofi abeta na nini, ngam napesa na studio ezaka ngati, ngam nasala boye, napesa lini boye, vie koyemba boye, akoloba ngo. Kofi sikoyo, il est malin, il est intelligent, ayebi ke non. Mpe à part de ça, ana eloko moko tako. 12 album ya ba LG bima ayemba album ni album ya ba bébé juto bayemba de bima. Ayebi kutu te. Ye azolobaka auta koyemba vocal, vocal oka yo mo oyebi yango. Mpe vocal yango azopesa petit nanga eza faux vocal. Oyeba nana yekoa bavocal. Obenge petit na ye moto apesa Asenga bafali na masa na ye. banzembo akozala mokolo. Aza petit dimi nga masa tata na ye Mosaka, collègue ni yo monaka yebi nga baguerre nakendaka tata na ye. Tata na ye asenga bo réponse, asenga na beta tata ni ba aller retour na yele na bilamba. Donc c'est à dire ye aza mwana. Voilà, Merveille Rambo, tomoki parce que na suka me nakolekisa likambo te. Ya Guy Malela, bato babikaka na Werrason ya Guy Malela. Le prince de la presse. ville. Mais alobi non, Fally, il a frappé Fally. Oh, yo yango. Ah, non, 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 nga batindeli tindeli nga bi c'était pas moi faisant mimi, si c'était aussi Fergani, si c'était na nga sala ngo mutara vraiment toyebi ke po toyeba Guy Malela eza Wenge Musica Maison Mère ma osala vidéo aloba avec son cœur abi Fally, félicitations, tu nous as frappé Fally, vraiment tu as un bon cœur. Point de vue na vite fait. Merci vraiment. Napesi Guy Malela, le prince de la ville, l'homme à double Maserati. Donc bana na motama na poto, en tout cas napesi baplay to bambote. Ah mais oui. na ndenge ya bamakambo Guy Malela, non, mpo nga na yo matanga nazongaki na Maserati, eh, nga na Guy Malela toyeti tokotambola na Maserati, faut kandule ndire. Donc c'est-à-dire Guy Malela ayebisi nga eloko moko boye, nga kasi alobi yango na privé, nga ayebisi nga boye, abi na nga abi il n'y a pas plus fort que Fally. Fally, oui. L'impossible n'est pas Fally. Écrire ba problème na Wenge te. Te, créer baproblème te. Vincent ayebi ti, Vincent ayebi ke Fally arégnaka ti. Vincent ayebi ke mambo Fally azosala eza bamakambo ya sika, ocomprendre? Oyo mpo bango basala, Fally asala mpe yango, asala nyonso te parce que moto asalaka nyonso aza te akopa identique te. Mais oyo Fally azosala no esalama te, kopesa ebembe visa. Kolala na matanga. Mpe en plein succès. Présence eh oui, ya leader. Abi yaki alobi abi on se connaît, on pouvait pas abi on se connaît dans le monde de la musique. Moi ça leader alali, famille grand terre leader propre alali, bureau ya leader, ba mama leki ya leader, ba Blandine Kandolo balali, ba entourage ya ba nini balati ba uniforme, baleli partout abi on se connaît. Là c'est Guy Malela. Ouais, donc le prince David abi na ngai abi Fally tala patience Fally alai na matanga yango mona baministre bozala mitema pio. Tout ce que moi j'ai retenu la parole moko grand pote Rambo ayebisanga nde naloba fo nalobaka mpe bolamu abi: tout ce que tu feras dans ta vie, si c'est à ton avantage, faut le faire avec tout ton cœur. Nga nasala mampresse te. Nga ta nangi nadame nakanga ma nini na circonstance oyo tu nangi nasala ata momi ate tu nasala yango sérieusement. Fally po botala na matanga pose po mise mosu oyo agité. Agité, avandi kimia. Bamisu bayeka 2 Aye pe secondes liboso na bamona biso, bango eh. ba bakimi. Aye mpe liboso nga ayaki so baminime na kuti ya Fally. Nga kuna ayaki na otuna prêtre ye nzoka nde ayaki déjà aza na kati. Alati ne chapeau na ye. Tous les nani na yesu na nini ayaki déjà aza na kati. Donc c'est à dire Guy Malela m'a dit abi Fally, c'est l'incroyable, abi c'est le plus fort, abi ce que Fally fait, en tout cas merveille. Je connais le monde de la musique, mais Fally, c'est A vraiment frappé l'exemple. bato. Alobi Chango personne basket. akolongola yango. Abi personne akolongola yango. Chango basket. Chango nini ekimi. Donc voilà, alobi na nga c'est bon, abi personne, aucun artiste musicien pomoni bato oyo balobaka kaka boye o so oyo bato balobaka nini o eza nango problème te. Azalaki na bana bakeka na mairie, bakeka na mairie. Mais yo mpe esala motu no moko boye azala na bana awa, aza kuna na Kini, akeka na mairie, aza na doki. Toyebani. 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 C'est-à-dire, ce que Fally a fait, c'est na biso azali problème moko na mambo ya visa, ya mokanda. Mais ce que Fally a fait, eza na musique congolaise esalama te. Eza baexer badevoir. Te, devoir eza makasi. Nazopesa, eza badevoir. Donc c'est-à-dire, bon, tolongola nanu komema ebembe. Moto akufa, ozwi charge. Cotisation. Toyebani. Nalobi ya. Toyebani, bato bakufa, bato bakimi bacharge ya matanga, bamisa bakimi bacharge, mais avo ese bamusicien congolais nde bamisa bisa, ata natie minimum 5 000 na ye. Ata 10 000, ata 20 000. Toyebani. Aza te, baolinga te, esprit Bakoma mabe. Azwa telefone eleka te. Yango nalobi, soki oya boye, Fally aleka bino kaka te. Oboyaka Fally mpo Fally bakoma ogane kaka na mambo ya kala. Lere nani abetaka oyo vie eza kala te, vie eza continuité. Voilà, mais enfin, Rambo, Bobi Ronaldino azosenga bi Nzambe afali apesaki Sampa visa. Mwana soki akokisi 12 ans, soki abengika na téléphone, mais keke nakangaki ko bamwana yango: "Papa, tu me déranges, je fais nini, j'arrange mes histoires." Azolela yaya Fally, yaya alukeli solution, apesa ye visa. Ouais, vie nanga Bobi wana, vie na mbiaka. Ouais, wana vie nanga vraiment. Bobi Ronaldino, en tout cas. Azolela mwana akosi 12 ans, Fally vraiment. Vie nanga Fally akokotako. Donc azala patient, acontinue émission ndenge azosala bien. Moni vie nanga na motema. Bamofinge, bamuda ofinge mokala. Oui, ata bafingi, esaini oyo afingi nani nani aza bino ofinga bato. Moto apesaka bato bazwa ba 3 ans, ba 5 ans. Tabino bosakana na koya po to kozonga. Vous blaguez, boyebi effort biso osala te. Moi ngai mimema na poto, vera bamemi nga, nabebisa plus de 15 000 euros mpo nazonga poto. Nga Merveille Rambo, Bobi Ronaldino témoin, mona balare na bimisa mpo nga na ya poto. Batiela bato 10 000 te, bakokanga na leka nango. Nga na nini, na Zaventem, naleka na risque na mpo mondele na flashe kaka na tie mbongo, bagangi: "Oh, c'est bon, c'est bon, c'est bon." Comprends? Donc c'est-à-dire déjà, soki ndeti na matanga na ndenge ezalaki, bato lokwa batout puissant wa Jeni Kabasi, okomona pièce ebetami wana longue. Donc c'est-à-dire bapièce oyo ebimaki wana, ve nanga Fally, ce que j'ai aimé à lui, il était silencieux, il était ma mode. Trop simple. Sikoyo moto azozwa mbongo na temps, Fally a disponible non seulement le temps, non seulement l'argent et bamoyen nyonso po aenterre sere na biso na honneur. Balobi na ngai, ngai nazala na Paris te, babi matanga toleka na Paris oyo ele eleki. Ah bon? Oui, bayebisi bamatanga ebele eleka Nga na mpe Paris. Blédard ya ye. Eh, te, biso na biso kotoka bablédard, mais blédard yango nde te ti owapi. Donc so oyeli yango, bando boyo banda lelo ti lobi. Donc c'est-à-dire bayebisi biso sikoyo vraiment moto lokwa Fally na ndenge bien, hein, bandeko na ngai, moto lokwa Fally. Donc c'est-à-dire aza moto bamusicien congolais fo bopesa musicien congolais moko ta osala dépense Fally asali na bi moko te. Toyebani. Bamisu baa na mbongo wana pe te, na baoyo baza na mbongo wana bakokoka te. Toyebani. Ah, olelisi bato na bacinquantenaire na Kini na nini, na famille na nini, olongwe na Kini, oye nango so na Paris, oye na fo mona après bien de consolation, bato balie, bameli, basena. Première fois namona matanga na poto, bato bamema na emporte poto, bato Baokanela. Bato bamema emporte na ndako. Ah, Fally aza puissant. Bato misusu wana balambaki te, ayebi kaka vine to eza kuna na biso. Sikoyo toliaka babende ekolo na ndenge ya bien, ocomprendre? Biso ezali na biso, totalaka bamare, napesi bamare tumbo te, bamare fumu na témoignage, bamama, ah, bamama Paris, Nzambe apambola bino, na bapere na banoko, baplay babino. En tout cas namonaki bato ya baorchestre nyonso tout. Oh. Bato tu balanda bamusicien bango tu, mais grand maître na bango Fally te, bayaki wana, biso oye bamonaka Fally. Donc ezali bato baorchestre tu, bamusicien, bato na bino tu boyebi, bazalaki wana. Eh, batelemi telemi wana, bazwi ya komela, bazwi ni na bamusicien. Moto acontribue koleka Fally aza Est-ce bamisa bacontribue? te. Biso tokoloba Ozwi ta mwa source ya information mpo na oki babi Biso kaye etambolaki, ah, batangi biso kaye. nkombo ya Fally e choisi Matata. Kelvis Bakombo Kelvis toyoki. Nkoyi mpe acontribuaki. Ve nanga Kelvis Nkoyi. Ya batama. Ah, ah, te, ya ata apesi alinga kuti batanga. Mpo batangaka kombo ya choisi Matata te na bon Kofi, na atangaki. Fally. Napesi Lizarazu Mavambo 12 ans, atangaki. Biso mpe kaye etambolaki. Yo mpo contribuaki? Te, nga nakoloba kaye te. So nabika bato bakopa, toza na bakits complet, na babari Tukulu, na bamusa Ah, ya Barry Kasai, Tukulu, na na pesi bageri Nkoto. Keri, biso tutututu staff tu tovanda, bafergani bani, biso to kaye etambolaki. Mais bamusicien congolais Bamisata moko te. Toyebi te. Me babe Verambo apesa 5000. Nani Verambo? Kofi ape 5000? Nayoki. Ah, Na confirme te, na bi nayoka. Verambo oza ape 5000, alinga baloba. En tout cas, vraiment, 5000, vraiment, 5000. Oyo mopao. Vraiment, te matanga mo apesa eloko te. Te, vraiment, nandimi te apesaki. Nandimi te. So apesaki, bon, nayebi te, ata apesi yango, apesa ata 5000 te. Ata 2000 nandimi te. Ah! Oui. Kofi mopao. Ah, les jeunes, les guides. Te mopao. Songa mbeli. Te guide. Babetaka kofi te. Koma Fally ayebi. Vraiment kopesa ba combien? Nga nayoki 5000. Te apesi te. Eh, 5000. Apesa ndeni. Matanga wana ti omoni na bakiti ya ba ya messe na église bapesaka mbongo mpo bosala messe. Fally l'a fait, ils ont venu. Ils sont Fally a fait et ils ont venu. Donc eza nango problème te, eza matanga kaka bato tuna biso mpe toyaki na mbongo ya na Fally. Na babi ke vera babwani wana sala yebeke sala eza ya bino na église mpe ezalaki ya bino. Oyo église bapesaka mbongo te, sango ote ya pamba. Bapesaka mo quelque chose te. Boyi bino boyeka bokase programme bapesaka Fally. Comprends? Donc, Fally a fait presque tout. Donc, ça dit, Gloria Olangi. Merci, merveille. Nous sommes arrivés à la fin. Un mot à dire à tout le monde. Biso, keke mabanga pour tout commune. Donc, bato balandinga na pesi bango tout mbote. Donc, bato balandinga na pesi bango tout bambote. Na moni boss dit David Mangaya. Voilà, anti-diabo, hein. Po nga ba diabo to edenda. Nga nga ndeti nga na banga yesu diabo te beta diabo leader. Beta diabo mais le kaka Fally na succès. Po ekota. Pendant que le kaka succès te Fally akolongola yango. Comprendre? Donc na pesi boss dit David Mangaya mbote, na pesi pe ye moko the King of Lion Kelvis Nkoyi, na pesi Julien Chibanda, na pesi Dollar Katengura, na pesi John Zita, hein, mon ami depuis les États-Unis, John Zita bambote belé, na pesi venanga moko grand pote Francis Pinda, bambote belé, tout puissant wa Jenny Kaba sous conteneur à Bilamba de tous les temps. Nous appelons DJ Arsenal, hein, DJ Arsenal ya mboka. DJ Biso ya mboka, MK, tu as vu MK comme pasteur. Donc, à quoi pasteur? Akoma déjà. Arsenal azala kuna, azala wana MK, MK comme pasteur. Ah, faut vérifier, hein. La boîte est ça la kaka. Donc voilà, na pesi MK pe mbote. Donc pasteur mes boîtes tout ça la kaka. Donc eh, merveille. Na pesi pe mais ça non, identité za ye mais za kombo nde za identité. To yebi ke boîte ba kombo na MK. Ti le za na kombo na. Mais na pesi mbote parce que moni mutu déjà ça comme pasteur c'est qu'il est il est appelé de Dieu. Ngala ndaki de mazo te obeta na mbunde sala nga. Ouais, ça là bien donc na pesi ba tutu balinga nga ba mbote belé Gerda Lokango la beauté Paris 16e donc na pesi ba tu belé ba tu bakimi ah vena nga Serge Kosakusa Dadi Lotangue de Paris go donc ba tu belé ba vena nga ba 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 Kaya Kaya Musha le boss Adolphe Muteba Chilamui na Kolivila de tu verrambo parmi ba petit ba o ba idaye o ba zana Kolivila na sola na Kolivila abina nga faut expliquer yango Kolivila monument na wana petit Rambo vous comprenez mais lelo akoma warrior bala nga loba na TV na koma warrior na za muta aigle Kolivila ni ça ba ko fala botola fi bato déjà succès vraiment pas zora bato bongo nyonso za succès Fally aza mayele atiki mbongo bambongo bozo ya kangi kaka chi succès soki olandi mbongo mbongo wana eza na condition te avant ozwa yango mingi feza na succès mpo ndambo ozwa nango ba un tien mpo ozwa ebele soki Fally ayebi aza maître Fally aza sanote ayebi ke tenga fona lalawa natika naza gérer bato ya mbongo ba gérer mpo lere oza na succès ekoya soko en vrac Fally nde aza mbongo te omoni mbongo eza fazo récolter. Merci donc c'est-à-dire hein venanga Kolivila baka komi warrior akoma warrior banda kala abi ayaza ma asengo sko confirmant abi na ngai petit na ngai nanu muto na tambola na ye nga mona mutalar pour venanga na lakisa batu moni jomo venga babenga Manuel Compeli Copelita Vicente Copelipa ezati mwana ni mutalar ebela kabara ba 300 000 na Angola et pas comment warrior bato bakenda na Angola ebele ba na Angola ba yebi ete mais sono de na une présidentielle. Akoma warrior. Tu as expliqué. Kolivila traînait avec des gens. Kolivila président ayebié. Yeso abimisi lo moto. Kasi mutu na Adolphe Muteba Chilamwina. Le boss Adolphe Muteba Kolivila. D'accord. Ye mutu ayani na moni ye mutu ayana ye azali ye mutu na ye donc bazaka na ye mutu akotie na na nini. Donc c'est-à-dire siko ndeti Kolivila aye na ye ye alakisi ye venanga Paulo Tudilo. Mamono ba tata kibokolo ba yebi mamono expliquer. So Kolivila ninga za ana abi bato to atraîner na bango na ba musicien. Moto na bon cœur koleka Fally azate. D'accord. Fally m'a le seul musicien qui est prêt à ye moto moko non je vais voir Fally. Ake Fally azwi libende na ye. Mona ma Shelo Ngomba Fally abimi na kaki, mona ba bengi o na carré. Eza nde kolikota na je na akateli. Mais bamisusu muna mbongo faut koma na opale, faut koma pale quoi. Merci, Merveille Ramon, ça arrive à la fin. Je pense que voilà, voilà. On a enterré Mimi Tshikeva. Bientôt là, on va en parler de concert de l'artiste Fally Ipupa, Nantes, Allemagne, Hollande, si je ne me trompe pas. Lille aussi, l'artiste Arzon a déjà actif parce qu'elle avait tout suspendu. Il n'y avait plus de promotion à cause il y a moko ya ba sœur na ye ndenge mo apibiaki ma sœur repose en paix. Liwa yo mabe Mimi Tshikeva est parti. Merci beaucoup à Maman Mimi Nzembatus Pepe Lambetelo. Merci à Diesola, mon agence privée. Merci à Diesola, Diesola London City. Agence assurée à confiance. Merci avec Gauthier Mascotte. Il y a Jojo Ngonda, Melata, Papa la Nathan Ngonda. Merci à Saladette Tena de titre. Merci à tout le vrai aimé partager. Merci à Jordan Mizouadi à la caméra. Merci à Guy. Il y a Guy Basket et Chango Basket, Héritier Basket, tout le vrai de Glolangi. Aimé partager. Aotala biso. Trésor Chango. Guy Malela, prince de la ville. Ya Guy Malela, merci beaucoup pour tout. Oyo nakota po nakoma mikili mutali bosa okabelanga mbongo ya Guy Malela. Ayama na restaurant Chuchulwa Mbayi, vraiment bimisi mbongo apesi nga bina yaka okabelo na kenanga. Ya Guy Malela, je te salue. Guy Malela, le prince de la ville. Non, ebige ngai en fait Guy Malela aza moto faut ozala na ye. Moi, j'aime sa façon de parler. Ah ouais. Ayebi koloba na yebi si mpe aza na baargument. Merci beaucoup. Ah, Guy Malela, le prince de la ville, Sankara de Kunta wana moto Wewa. Wewa. Sankara de Kunta wewa. Merci beaucoup. Ya Jolie Musunga Sunga Bango. À nous revoir prochainement si Dieu nous prête encore la vie. Bye bye.